Savo tata simo kimangu.
Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tozali ko préciser ete ba volontaire nyonso tu ya Grand Équateur masika boye pona ko décharger mituka ciment po misala ezali kozela mituka wana esengami na ba volontaire nyonso ya Grand Équateur toko akobima na lombangu sima ya tepelo na côté ya dépôt ya mémorial to décharger mituka mibale o ezali na kuna. Merci. Tokotanga na mokanda ya mitano ya Mose. Deutéronome chapitre 5 du 1er jusqu'à 21e verset. Soki tomoni nde litangi ezali boy mutama koma yebisi biso mibeko zomi na nkombo ya tata mpe Molimo Santo. Mose abiangaki ba Israele nyonso pe alobelaki bango ete Israele yoka mibeko pe malai pon bino koyoka lelo pe bokoyekola yango bosalela yango. Yawe Nzambe na biso asalaki kondimana na biso na Olebe. Yawe asalaki kondimana oyo na batata na biso te, kasi na biso tozali nyonso awa na bomoi lelo. Yawe alobelaki bino miso na miso na ngomba longwa na katikati na etelemaki ngai na kati na Yawe na bino
na tango yango mpo na kotondola na bino monoko na Yawe mpo ete bino na ntina na moto mpe bobutaki ngomba te. Ye alobaki ete ngai nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Ejipito na ndako na bombo. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai mpe okosilisa mosala na yo nyonso epai na Yawe Nzambe na yo. Yango okosala mosala mwana mobali na yo te mpe mwana mwasi na yo te mpe moombo mobali na yo te mpe moombo mwasi na yo te mpe ngombe na yo te mpe punda na yo te na yo te mpe mopaya na lopango na yo te, na ntina ete moombo na yo mobali mpe moombo na yo mwasi bapema lokola yo. Okobosana te ete ozalaki moombo na mokili na Ejipito mpe Yawe Nzambe na yo abimisaki yo kuna na loboko na nguya mpe na loboko losembwi. Yango wana Yawe Nzambe na yo alakelaki yo ete obatela sabata. Kumisa tata na yo mpe mama na yo lokola Yawe Nzambe na yo alakelaki yo ete mikolo na yo mijala mingi mpe ete ojala malamu na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo pete, okoyiba pete, okoloba matatoli na lokuta na ntina na mojalani na yo pete, okolula mwasi na mojalani na yo pete, mpe okoyoka posa na ndako na mojalani na yo te soko na elanga na ye te, soko na moombo na ye mobali te, soko na moombo na ye mwasi te, soko na ngombe na ye te, soko na punda na ye te, soko na eloko nini ezali na mojalani na yo te. Toleki na 12 préceptes ya lingomba. Ya liboso tosaleta pamba te bokonzi nyonso eutaka na Nzambe. Ya mibale, linga bato baso ata kutu baini na yo esengeli olinga bango kaka. Troisième, komela likaya te, komela bangi te to diamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala pe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala pe bolumbu te, koswana te, kobunda pe te, kosala kisi te, pe kokende epai ya nganga kisi te. 9e, futa paku ya leta. 10e, kokanga kanda te, kobombela moninga na yo kanda te. 11e, ndima mabe na yo liboso ya bangulu ya mboka, ngulu ya zamba to ngulu ya mai kolia yango te. B, makako nyonso kolia te. C, kolia nyoka te. Na kombo ya Tata Mwana pe Molimo Santu. Amen. Toleki bongo na deuxième tour de
Nyambangika katika yo yako salukia tata kimangu kikasibinina mama mwilu wabandikwa mulunda kalunde salukia tata kimbangu nitatu nyambangika katika yo yako salukia tata kimbangu kikasibinina mama mwilu wabandikwa mulunda kalunde salukia tata kimbangu nitatumia mbangika katika yo yako salukia tata kimbangu kikasibinina Mama mwilu, eya nakakembera unulumbu kansilulu tukuvwikili Mama mwilu, eya nakakembera unulumbu kansilulu tukuvwikili unulumbu kansilulu Mama mwilu, eya nakakembera unulumbu kansilulu tukuvwikili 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 Bikeke nyonso kombo na yo ekoye mama na minoko na biso mama lungi ozali mama ya mabota mama na minoko na biso lungi ozali mama ya mabota siya batembela biso
kasongele ye masumu melo pelo sisa kemera tukemera bizeno babo kwanzamya moyo ekwa kitukulu kasongele ye masumu melo pelo sisa kemera tukemera bizeno babo kwanzamya moyo ekwa kitukulu kasongele ye masumu meno pelusi kemera tukemera kembose manga dise kembose tere mulumulwa dise wabanunganga kolo wabefikwanga vuya kwele vubekemera ngako fina mababo kwanzamya moyo kemera tukemera waubebokanga fina mababo kwanzamya moyo kemera tukemera kembosemanga kuvata yadise kemozetere mulumulwadise kwabanunganga kolo wabefrikwanga vuya kwele vubekemera ngako fina mababo kwanzamya moyo kemera tukemera waubebokanga fina mababo kwanzamya moyo kemera tukemera embosemanga kuvata yadise yemozetere mulumbu dise kwabanunganga kolo wabefikwanga vuya kwele vubekembera ngako fina
Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tokomi bongo na eteni oyo tokokotaka hôpital ya Molimo. Biso nyonso tozali komona lolenge nini mokili ekomi ya koningana, pasi, bitumba, malali, nzala, makila kosopana, kimi ezangi biso na banzoto pe milimo na biso elongo moko na mabota na biso. Nde ba ambassadeur misatu baye nde bakokamba biso na eteni oyo. Mama Antoka Songongoi et papa Diacre Sami Nzeye Samba na Revera Katembo Meya Monyo Marke bangonde bakokamba biso na eteni yango. Enzambia kenda ungwa mumbo kangena kwange Tambu kiame tambula. Tualombe kudijina dia leza tata, leza mwana, leza nsenga mukwashi. Papa kisolokele lukelo Charles, papa dialungana kianga ni Salomo, papa Joseph diangenda nkuntima, banwe basatu mbukata bwaleza umoyenka muyampe papa Simo Kimbangu kiangani. Kinyemeno kietu ne bukomo bwetu, leza mukomokomo mubya kulonga, tuwa kutota tuwa kufijako ne kukutumbisha ntumbo. Mwanda kulusalobe wetu lama, wetu pemuya wabumi, ne wetu kwaisha mumakambakano tudinao kiabane kiaba. Papa diba jinjitu wavuluka tuiba bipya mambo kobe mesu, tukulubilanga mumalango, mumisambo, mubilongwa ne mukulika kulonga bifwanyinwe. Tuwa kulombe witufuile lusaye ovaleza, witulekele batwe bobebana, witutalena muchima mutumuke, tuwa ya kumesobe witufuile lusa. Papa kino kiaba ne kino kitachi tukulambula bobebana babela, badi mumampitalo, badi kumobo, bakambakana, basusuka, bamo bakomenwe na shama kutakunda pijanao, bamoka mukifuko kinoki badine misongo, tudine misongo ya ngitu, tudine misongo ya michima, witunda pe wetu mulopwe, witunda pe wetu leza, tuwa yako dine biselwa bietu, ambabo wa witu tule, witu vuluke, tuwa kufijako, ne tuwa pana bionso mumaka saobe, wibitambule, ne ulonge mwendele kiswa muchima kiobe, mudijina dia leza tata, leza mwana, leza nsenga mukwashi. Eyi sumwa na Dawidi ufekenda mona idi langa
banga meso mafa ya mona fina mai su wiza wandya disa mona impo fame so kimonanga ko isumwe sado. Na kombo na tata mwana pe tata molimo santo. Tata Nzambe kole osipe papa Simo Kimbangu kianga ni molimo santo. Nzambe na biso tokoloba nini oyo yozangi koyeba. Tolakisi yo mokili te pamba te pasi maleki biso papa Simo Kimbangu. Tala mboka na yo, tala Kongo na yo, tala monde entier pasi ezali ntango nyonso papa Simo Kimbangu. Awa na mboka bule papa Simbangu tozali kobenga yo na mokolo malelo zalaka na biso. Sunga biso tala bapasi mazingi biso bandeko na este tango nyonso kolela. Bandeko na Nord Kivu partout bazali kolela. Misusu moye baya mboka oyo ya bule ezali te na tina na pasi. Papa tala miso na yo na bamboka oyo ezali na este. Biso moko pe banzoto ezali malamu te. Toyenkamba na tina na kosala misala pe kobondela. Kasi banzoto yango ya pasi papa Simo Kimbangu. Moko aye na likambu na ye. Papa lukela biso solution. Pesa biso kimia na banzoto na biso, kimia na bafami. Papa tala mitema na biso, mizoki na tina na kozanga. Papa Simo Kimbangu, ba maladi tango nyonso. Libondeli oyo pesaka ya maladi nyonso papa Simo Kimbangu ezali kobikisa biso. Na yango papa tosengi kimia kati na lingomba na yo papa Simo Kimbangu. Kimia na kati na libota lisantu, kimia na ba conseiller pe na ba conseiller direct. Biso bandimito yaki na feti yo ya le 4 août. Papa Simo Kimbangu, senga biso to pesa. Tinda biso to kende. Papa Simo Kimbangu ni to koloba. Pesa biso kimia na bomo na biso. To yaki mapoko pamba. To zonga na basani ya pamba te kasi to zonga na basani etonda. Kimia pe mapamboli to sengi ko banda tango ezangi suka. Na komo na tata mwana pe tata molimo santo. Emvuluzi kwange twizidi lowiza watu mvuluzo. Emvuluzi kwange twizidi lowiza watu mvuluzo. Mambo mingi matuzungidi mao songe yezemo nguvu yoyo kufu gila yo makasiko ezapanga kwandaena. Mambo mingi matuzungidi mao songe yezemo nguvu yoyo kufu gila yo makasiko ezapanga kwanda yena. Mujina da tata nodia mona nodia nyuma obonga. Nzambi tata kisolokele, nzambi tata dialungana, nzambi tata diangenda kuntima. Nzambi jitatu mukachida nzambi moshi papa Simo Kimbangu kiangani. Nzambi yaji nzambi fumu ya mafumu galambaga ifuchi ya gaswe. Mate mwakelenge mundele funji gahologa mingungi. Seso ya gizege meno. Muwalaganyi fumya milano nyuma jetu.
papa wataga na lukumu wataga na nunkembo twafuga magwi kanzo ya hago gutela meneja malamba tudi nao gudiangela tufile kenda ututotesele gushimbila gwetu hasha mavugu hima gushiko papa tala gufwa tala jinzala tala yitumba tala minzanu misongo mafundo agaswetulu mukhala guhima gushiko gudila hagudila papa tufile kenda jaija ivonu ivo hana guhima mumila yetu hana guhima mukachida dibundu kusendesa mu Yerusalemu tini mukoka Joana jamavu hana guhima mu guvernema yetu kusendesa mu RDC kwa Angola Braza Afrika tinu mava mudidi jinadaida kwa maditumbushwe mailago no mailago mujinada tata nudia mona nudia nyuma wabonga amen. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tokomi bongo na tango ya makabo nde mutako kamba biso ezali bongo revera Kipuku Munganga Floribert ya le kaliboso akamba biso neteni yango. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu tokomi na eteni ya makabu nde tosengi batata selo pe bamama selo boleka liboso po ete tosala musala wana fliki akotambwisa biso.
Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe molimo mosantu tozongisi matonde mingi epai na yo papa. Lelo ezali mokolo munene pe 3e journée ya fête na biso ba jeune et coïncide pe le 6 août 2001 ezalaki elonga ya mama Kiwa Sisilwa yango wana tango ye alongaki nde ezali mokolo ya kokanisa papa omoni bana na yo batata pe bamama selo batamboli na esika bana na bino bafwandi e balokoti mwa meya mpona kotonga lingomba na yo Nzambe na biso mbongo yango euti na banzela ebele bongisa yango ezala nzela moko ezali muke fulukisa yango papa ezali mbindo sokola yango Nzambe na biso tala bae opesi mukumba yango ya mokolo na mokolo kanisela bango po ete banzoto ezala makasi po ete tokoba kosalela yo na kati na lingomba na yo Nzambe na biso na bomoi na biso Papa Simon Kimbangu Kiangani tala bapasi tozali na yango basani etamboli maboko mosusu etiami na sani kanisela pe kozwa ya pasi papa po ete tozanga eloko te ya kokanisela yo mokolo na mokolo maboko etiami na sani te papa tika ete okoka kokanisela pe biso lisusu Nzambe na biso ezali motema makasi te mpona bapasi oyo ezingi biso kati na mokili kozwa ekomi pasi kanisela biso banso po ete tokoba kosalela yo soki yo sependo pe biso mapamboli ebandeli ya programme ti tokosilisa azala na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu amen.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tokosimba lisusu mokanda mwa tata nzambe nde tokoya kotanga na mokanda ya mitano ya Mose, Deutéronome chapitre 23 21e jusqu'à 23e verset. Deutéronome chapitre 23 21e jusqu'à 23e verset. Per référence na biso ekozala bongo na mokanda ya Apocalypse 14 13e verset. Tolobi référence ezali na mokanda ya Apocalypse 14 13e verset. Toke bongo na mokanda ya Deutéronome chapitre 23 21e jusqu'à 23e verset. Nde toke kotanga na kombo ya tata mwana pe molimo santo. Mutu ya makomo ezoyebisa biso ete mibeko po na kojalana na bato. 21e. Wana ekosimba yo ndai epai na Yawe nzambe na yo, okojala na goyi na kofuta yango te, po ete Yawe nzambe na yo akobyanga yango na yo solo pe ekojala na yo lisumu. Sokonde okosimba ndai te, ekojala na yo lisumu te. Okokengela ete osala yango esili yo koloba, po ete osimbi ndai na monoko na yo epai na Yawe nzambe na yo, wana etiaki yo ndai na monoko na yo. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Tobondela. Ndali na lia Mungu sango la Yesu wana la olimo tano. Bokota Mungu sango ngene wa bindo la liwawi. Ako Mungu fafa kisolokele lokelo shae Daniel. Mungu fafa dialongana kiangani Salomo. Mungu fafa diangenda kutima Joseph. Lisongo mwenu yasa tukwende fafa simo kimbangu kiangani. Fafa simo kimbangu kiangani, fafa simo kimbangu kiangani, fafa simo kimbangu kiangani. Bokota wa bokota, bofeti wa bofeti, kangaya ya kanga. Toso fele nde mbileye. Nde boso liolo noko, tosomba limeseli. Ndaba tuangwa totine balendo tuaneli sundo tuanelai. Mesele kiso fafa tole kongo bana bae, tingando kandeli sobotema. Tosunga tumbo kele alikama, kanasui esendu esi sondali sele alouse, la bitotina ebilendo keli sonda bindo le limo. Nda bitotina ebilendo enesendi sofafa totila eka yo faifalae, toso macha bindo le limo asunda besamba yae, mboko monyake yao aleki baimeli la baku elibe bawewe. Toso tale mandali tale, oso fefi songbengwele, toso fe la tembo fefe kiso weli, ewo faifa kala bantondo liboso, yala kalasu, wate makalasu mbo, inango sito nango liso louse, ebato tuti nango, la mialendo nangola, iso ya totina omoilo moi, ako chakiangola solo moilo kambolina lise tu osimoko, asombi songoma, dali na lia Mungu sango, la Yesu wana la olimo tanu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu. Ya solo lelo ezali bongo 3e journée ya festivité na biso. Oyo tozali bongo kokundola 75e anniversaire to 75 uta papa diangenda monaka vision.
lolenge ni papa Simon Kimbangu alakisi bilenge oyo ye akosala na bango kuna na Kananga. Toteyami mingi banda le premier jour, lobi pe tolandaki malakoko ute pa tata kose direct na carnaval. Lelo pe lisusu tozwi libaku ya kozala na Nzambe mozalisi mokeli. Toyoki mongongo na ye, toteyami solo. Nde tokomi lelo jeudi le 6 ndenge tolobi ke tobandelaki liboso ya tata mokonzi ya bule nzoka nde toyebi ete biso baso tozali bongo kokumisa mokolo ya lelo malgré que ezali 3e journée na biso ya festivité kasi ezali journée spéciale pour na mama na biso mama Kiwasisul bapamba te ye mama akufaka bongo nzoto pe molimo ekabwanaka mokolo ya le 6 août la 2001 lelo ekokisi 25 ans. Nde yango esali ete to commémorer kopesa ye lokumu totangi mikanda miye na mokolo ya lelo totangi psaume 110 3e jusqu'à 4e verset pe toyaki kotanga mokanda ya Deutéronome chapitre 5 21e jusqu'à Deutéronome chapitre 5 du 1er jusqu'à 21e verset pe 12 préceptes ya lingomba mukanda ya suka to oyo tokobimisa mateya na biso na mokanda kaka yango ya mitano ya Mose Deutéronome chapitre 23 21e jusqu'à 23e verset. Des références na biso tolobi ete ezali na mokanda ya Apocalypse chapitre 14 13e verset. Solo ndenge touti koloba na introduction ke lelo tozali kokanisa mama na biso mama Kiwasisul oyo akufaki mukolo ya lelo pe na mukolo ya le 8 août 2001 nzoto na ye ekomaki na kamba Yerusalemu ya sika. Le 9 août 2001 nde akundamaki na kilongo, akundamaki kaka awa na kamba na kati ya kilongo. Na pisome otouti kotanga ngo ya 110 3e verset jusqu'à 4e solo ezali koyebisa biso nini topona nini na kati ya lingomba na biso tokozaka na meseni ya ba programme kotanga ka nzembo solo soki tolandi banzembo ezali kote ya biso mingi yango wana tokozalaka na meseni ya kotanga banzembo ya bayuda po epesa biso mayele toyeba lolenge nini baninga na biso to bandeko na biso bana ya Israele batambolelaka pe lolenge nini basalelaka yango wana ezali kolakisa biso ete moto oyo akoyembaka nzembo azali bongo kobondela mbala mibale nzoka nde na kati ya banzembo yango pe ekabani na biteni mingi banzembo ya mawa ezali banzembo ya kosanzola ezali banzembo ya kokumisa tata Nzambe ezali na biso ya biso banzembo leki lisusu ndenge bandeko na biso na biso eza na nzembo na yango nde na place oyo touti kotanga yango ezali bongo kolakisa biso lolenge nini biso to ndenge baninga bamataki tozongela maloba nango ndenge elobeli eza koloba aboyi bato na yo bakomipesa na yo na bolingo nyonso na mokolo na nguya na yo na kembo na bule bilenge na yo
bakoya epai na yo lokola mamwe longwa na tango na tongo. Yawe asimbi ndai pe akobongola liloba na ye te yo ojali nganga na seko na motindo na Melkisedeke. Awa ezali David azali kolakisa biso ndenge nini bato na Yawe bazali koya liboso na ye, koya kokumisa kosanzola ye na mokolo na ye na nguya na ye na bule, ndenge moko pe biso bilenge lelo tomati pona tina ete tobiangami na Nzambe na biso tozwi invitation nde na bolingo wana tozalaka nango kati na ye toye ko répondre na invitation on Nzambe apesi biso pamba te journée le 4 août epesamelami na bilenge. Toyebi histoire na yango pona nini papa Diangenda Solo amonaki vision, ndenge azwelaki vision wana ebangisaki komona bizaleli na biso, nde yango baye ko créer union de la jeunesse kimbangiste po ete tokoka bongo koteyama to yango tomati po ete tokoka bongo koya kozwa nguya toyoka mateya ndenge touti koyoka maloba kouta epai ya tata koseye direct pe koyoka maloba kouta epai ya Nzambe na biso. Pourquoi? Pamba te kamba nde ezali fondement yanga na yo, place oyo tokoyaka kozwela nguya, place oyo tozali koya kose ressourcer ezali kamba. Esengeli na biso bilenge tozala tangu nyonso pene na Nzambe na biso. Toyoki awa balobi lisusu nini terme baploye awa ke bakoya tongo lokola mawe, veut dire rosé wana tongo toye bato bakindeke bilanga tongo makasi soki obimi ezala na bamai ezala na bakasa tango ozokinde kutu kopolisa makolo na yo ekopela pe bilamba ekopela bamususu kutu na tango akala mai ezate po okende classe na ba village okende na pelouse obeti makolo kuna okiopo pakoli mafuta mai wana ndenge biso pe toye na bolingo nyonso koya koyoka Nzambe na biso abengeli biso pona nini tokolisa kondima na biso, pona nini to kangama na ye soki tokomi musika na ye tokolonga te ye soki azwi ndai na ye akozonga kasima te oyo alakaki ndenge auti koyebisa biso na libanda tozali 4e génération ya récupération ndenge alakaki ke na 4e génération akoya ko récupérer biso yango wana pe tozwi libaku wana kaka ba jeune wana biso yo lelo a récupérer biso azali ko benga biso pembeni na ye po ete a inspiré biso atondisa biso na nguya na ye soki tozali musika na ye tokolonga te ndenge ya lakaki soki alobi likambo ateleki bambula ekokokisa makakaka nde ngana yo jeunesse automati a na mukole ya lelo ndenge coïncide période ya congé tokanisa te ke toye comme ba spectateur toye na loisir parce que ba mususu bamemi babale biso toza na temple bamususu bazobeta babale wana ezali distraction. Malamu toyeba ko profiter na occasion ye moko alobi nini 4e génération oyo soki olongi te wana etali yo veut dire tozwi chance ya kozala formé et informé na ye moko Nzambe molimo mosantu. Alors biso tolakise bolingo na ndenge tomati tomata ya pamba te pe tozonga pamba te toye na bamikumba na biso toye na makambu na biso toye pe na makabuko ya kobonzela ye pamba te na tangu ya kosepela biso tokozwa mapamboli siko mapamboli wana nde ekozala ezo fortifier biso kasi na tangu tokomipesa na ba distraction lelo réseaux sociaux ekomi ko occuper biso na makambu nyonso soki tobimi libanda
tokomona ndenge nini toza concentré na ba réseaux sociaux nyonso wana batieli biso mpona distraction. Tangu tozo mata na ngomba ya bule malamu toyeba tina nini tomateli toyete mpona koprofite koya kokutana na baningo tokabwana bambula na bambula kasi toye ko renouveler ba alliance na biso toye nzambe na biso a fortifier biso pona nini sata kozalaka pembeni na biso tango nyonso. Pona nini miso ya Satan ezali likolo na nga na yo jeunesse. Toyoka ndenge nini tata conseiller direct azo rappeler biso ete Satan apesaki elaka ke na l'an 2000 akoya kokota na kati ya lingomba na nzela ba jeune. Totala lelo la jeunesse où nous sommes. Biso pe ba etozo kamba ba jeunesse tozala na mitema ya munene. Pourquoi? Toyeba ko comprendre que ba étape oyo biso na bino tolekela ezali te ekomi lelo. Mingi tokolaka na bandaku tozalaka na ba télévision te, mingi tokolaki na bandaku toza na ba téléphone te, ndenge lelo ekomi. Réseaux sociaux lelo technologie ekomi développé. Alors tango zo s'adresser na bana ya modèle wana, yeba langage nini oyo zo employer. Sosolisa bana ke kuna tokei total comportement na biso, accoutrement na biso. Tozo observer jeunesse et surtout les jeunes filles, to komi na système to tondisi ba gel liboso ya elongi to tindiki kitambala na sima. Non, yo akadre ko kanga munoko te. Sosolisa mwana ke oyo eza style kimbangisme te. Ndenge tozali na journée ya maman, oyo mama mwilu alataka boete, mama ki alataka boete. Il faut to lata litambala ndenge ba mama bakolataka. Tokomi na ba style ndenge na ndenge. Tozokolisa ba manzaka bani yo akadrer ozawana. Ozo représenter papa na place wana. Ce n'est pas papa Simon Kimbangu lui-même yenda komikabola na kati ya ba mouvement na biso te. Biso toza ko représenter ye toyeba ko akadrer bana. Ko impliquer bango ba moral na ba vertu ya le kimbangisme ndenge nini tozalelaka. Soki toye kotala jeunesse oyo mingi lelo babotami après ba incident ou bien ba événement nyonso le kana kati ya lingomba po bayeba histoire pe bayeba ba valeur ba vertu ya lingomba na biso nde il faut toyeba ko cadrer bango yango wana na fête ya le 17 juillet papa conseiller abetaki 7 pour na encadrement alobaki bino ba mikolo ba boyebi likambo malamu boyeba kwa cadre bo ba yesima po bango pe bayeba. Alors toyeba ke toyete pour na distraction par amour par conviction tozana ngo epa ya nzambe na biso yango esali ke to mata solo toye na bapasi na biso toye kopesa maboko na misala botongi Yerusalem ya sika ndenge ya uti koloba wana tokomisa misala na biso kino na suka potolonga tokangama na ye to observer bolingo mibeko pe misala tozala bana ya botosi to mettre en application maemanso oyo ye nzambe na biso azali kopesa na biso toleki na mokanda ya Deutéronome oyo touti kotanga. Deutéronome 5 ezali korapele biso mbeko mpona mbala ya mibale pa ya bana Israel ndenge moko na biso ndenge touti koloba awa. Alors mibeko nyonso ezali minene. Tangu nzambe ayebisaka Mose te atanga mibeko zomi génération na bazalaka te. Sikoyo tangu baye kokoma pene na mokili ya elaka yango nzambe koyebisa Moïse asala bana Israël rappel nde mukanda otokotanga yango ya Deutéronome 5e livre ya Moïse. Mibeko nyonso ezali munene ya kokakolango ezali te ndepo na lelo tokobeta bongo sete na mobeko ya mitano oyo ezwami bongo na 16e verset ezali kolobela biso pona tina ya botosi tozala na botosi na maso oyo mazali koleka soki botosi ezali te tokokomela yango te. Pona nini exemple typique kolo Yesu atosaka
tata na ye tata Nzambe. Papa Simon Kimbangu atosi kolo Yesu, bamvoala batosi Papa Simon Kimbangu. Lelo tozo yoka na munoko ya Papa Simon Kimbangu kiangani butu pe moi azali kaka kolandela programme oyo ba papa batikelaki ye. Alors ngana yo tozala bana ya botosi. Tangu tokozala na botosi nde ekosala ke to hérité misala oyo batata na biso batikeli biso. Misala oyo Nzambe na biso apesi biso parce que ndenge tofandi wana quel que soit âge ozana yango soki totali lelo tozomona ba jeune ba pré-jeune ba âge ya ba adolescent na ba adolescente nde ba mati mingi par rapport na batu mikolo. Nzoka ndezo senga ke ba mikolo fo bazala na kati na bango po na encadrement ya malamu. Alors respect wana botosi wana soki kozala te tokoriske koya korate ndenge moko alo asosolisi biso lelo ke soki tozangi yango ezali pasi na biso moko. Nde yango wana tozala bana ya botosi. Omoi tango yo za na botosi bolingo pe kozala kati na yo. Yo moko nano komitosi soko yeba kete ngana za jeune kimbangiste. Il faut naza l'exemplaire. Il faut na reflecter que naza croyez kimbangiste nazali mwana ya Papa Simon Kimbangu parce que mingi bakombo na biso kutu bayeba kango te e komaka oyebi jeune fille wana mulai wana omoni azaka te clair wana kimbangiste wana soki oyembaka na koreki bakoloba ayembaka na koreki soki jete osomo mais kombo na yo ekoya no kite pour dire quoi tozala bana botosi totosa maye bazali kopesa na biso na kati ya botosi nde ekopesaka bolingo ndenge touti kosala généalogie wana kolakisa parallélisme wana ya kolakisa bolingo yokolo Yesu azalaki nango epai ya tata na ye yango tangu tata lobeli epai ya tosi bolingo yokolo Yesu Papa Simon Kimbangu azalaki nango epai ya kolosi yango wana kolo Yesu alobeli ye pe atosi nde yango wana toyebake tozala bana ya botosi po ete tokoka bongo kolonga pe tosalela Nzambe na biso na solo toke na mukanda oyo totangi yango ya Deutéronome 23 kuna ezali kolakisa biso po na tina ya elaka la promesse tomesana koloba la promesse est une dot ngana yo lelo tozwi baptême tokomi bakimbangisto tondimi kozala bakroya kimbangiste topesi elaka tolobi tokosalela Nzambe na biso ava toya toyokaka ndenge ni papa jangenda kolobaka ke kozala kimbangiste ezali vocation. Ce n'est pas donné à tout le monde. Alors ndenge touti koloba ke moko kati na biso azali na mission na ye na kati ya Lingombo toyeba kokokiselaka wana tangu ava ke toya na mokili topesaki elaka ya tata Nzambe ete tokosalela ye biso toboyi bisengo ya mokili tondimi kolanda tata Nzambe na makambo na ye nyonso ata pasi ata bisengo ekoyela biso tokanga makaka na ye mpo na nini tokokisa elaka na biso kino suka promese topesi yango na Nzambe tokomisa yango na suka na nzela ya bolingo pe botosi tokokomela yango toleki na référence na biso ndenge tolobelaki kuna ezali koyebisa biso tokanisa baoyo bakufi misala na bango ekolanda bango ndenge tolobi po na mama toyebi mama kiwake yende mama oyo aboti banzambe na biso ndenge tozali kolobela po na makamba botosi pe elaka nzoka nde mama kiwa azali mwana ya Papa Sumbu Simon. Papa Sumbu Simon na Papa Simon Kimbangu bazalaka ba camarade. Papa Simon Kimbangu apesa Papa Sumbu Simon ke elaka ke likambo ekoya kobimela na ndaku na ye. Elaka oya apesa kindenge totangeli yango kuna na mokanda ya pisome pe na kokita awa. Ezali kolakisa biso ndenge nini elaka wana Papa Simon Kimbangu apesa ki pe akokisi yango vedi soki Nzambe alobi likambo ate sali bambula na bambula ekokisamaka tala mama na biso azali modèle
azali référence, azali réincarnation ya mama Marie mwilu kia wanga nzitani. Yangwana tozoyoka kombo na epe mama Kiwasisilwa Kisika Marie. Soki totali signification ya kombo na ye, ezali kolakisa vraiment biso jeunesse. Kombo ya mama ezali na profondeur spirituelle ya makasi. Oyo ngai na yo il faut observer ango pe to amboate bapa ya mama. Azalaki na ye mama ya komikitisa, mama moderne. Biso ba otomona ki mama Marie mwilu kia wanga te. Malamu tozwa référence ya mama Marie epa na ye. Soki totali boye ya kolo Yesu ya liboso, nani abotaki ye? Mama Marie. Boye ya kolo Yesu ya mibale, nani aboti ye? Mama Marie. Lelo yo boye ya misato ya kolo Yesu, nani aboti kolo Yesu? Mama Marie. Mama na biso abombi makambu mingi ya bonzambe na kati na ye. Yango wana baye bazalaki pembeni na ye, bamona kindengeni nazalaki mama ya lolendo te. Soki totali azalaki na grade académique ya tamoko te, onga na o lelo tokomi kokanisa ke mutu munene nde kotanga kozala na bagrade académique. Soki oleki okomona bato bazopesa respect, bamatolo bazobwakela penza mabanga, ovimbi pe omimoni ke winga nde nazalia. Nzoka sanzambe na kati na yo ezali pamba. Nde yango wana totie elikia na biso epa ya nzambe. Tala ndenge mama tambolaki na solo, bobangi bwa nzambe kati na ye, aboteli biso tata Simoki Mbangu. Toyebi ke papa Simoki Mbangu kiangani liboso abotama elaka pe ezalaki. Papa Simoki Mbangu apesaki elaka ke nakoya lisusu mbala ya misato. Kati ya basi ya bana nanga misato bazana zemi bakobota. Oya kobota mwana ya mobali ngawana nakoya lisusu pona mbala ya misato. Melikambango ye kokome epa ya nani ye? Epa ya mama Kiwasisiwa. Le 4 août mama nabiso mama Christine abotami. Sikoyo na mukolango pe mama bibi akufi. Me na kati ya bango misato muto ya ekobota papa Simoki Mbangu kiangani nzambe Molimo Mosantu, réincarnation ya papa Simoki Mbangu. Pona kolakisa ke misala ya batata ekokitana na bana. Yango na mama nde mutu aboteli biso lisusu wamvola pona mbala ya misato. Yango ngai na yo aboteli biso kolo Yesu mbala misato pe aboteli biso tata Molimo Mosantu. Tozala na bobangi bwa nzambe eloko ya liboso. Toza na bobangi bwa nzambe. Bolingo ezala kati na biso. Na kati ya bolingo mama atosaki mariage spirituel na ye, akomisi yango tina suka. Elaka na ye alapaki, akokisi yango tikino liwa. Kokomisa musala na suka ezali nini? Fe mission na biso ezali suka ya bomo na biso na mokili. Yango lelo biso nyoso tosangani awa na kombo ya mama pona kokumisa pe kosanzola ye. Nde ezala exemple na nga na moko jeune fille ezala jeune garçon. Tolanda maemanso bazali kote ya biso. Bagrade académique na biso ematisa biso mapekate. Tokokufa na nzoto na molimo soki tomemani na orgueil. Tozala na humilité. Toyeba komikitisa. Tokokisa elaka oyo tosalani na nzambe na biso. Alors mama ya likambu tokokende nango ezali ete tozala bana ya botosi. Tolinga nzambe na biso na solo. Tozala na bobangi ya nzambe totambola kati na bolingo mibeko pe misala. Tosukisi bongo na kombo ya tata mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Totelema po tobondeli. Tusambu. Mukumbwase ye mwana ye tata mwanda velela. Tate toje na mumanzulu. Bika kumbu yako ya nzituswa. Bika kifumu kyako kiza. Bika luzolo lwako lwa vangamba. Vatoto peboso mumanzulu. Diako eto kalumbu. Utuvane elumbu eki. Utuyambudila fuka zeto. Boso beto peto yambudidi. Batuvidi fuka kutwalani mpuku munuko. Kasi ututane na mukwambi, kadikyako, kifumu, yengolo, yekembo, biamvu, yamvu, mukumbwase, ye mwana, ye tata mwanda velela. Amen. Tulombele kunga.
Mama mwilu wakwa muswa kwa mitatu asika vutula jambu koma de 3. Mama mwilu wakwa muswa kwa mitatu kasika vutula jambuko mwela yendi tumudavambana basi kuzuluza kulumuka kembela bekembelanga mama mwilu wakwa muswa kwa mitatu kasika vutula jambuko mwela yenyi tumudavambana basi kuzuluza kulumuka kembela bekembelanga bana bame unyambula bana bame ngele bana bame ngele ya fina mesedeno ngele bana bame ngele ya fina mesedeno. Tosengi na papa modérateur du jour Ale Kaliboso.
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Lelo tozali jeudi 6 août 2026. Toza na Nkamba Yerusalem ya Sika, siège international et berceau du kimbongisme. Lelo tozali kokanisa 25e anniversaire ya disparition physique ya mama Kiwasisilwa Marie. Oyo azalaki molongani ya papa Dialongana Kiangani Salomon oyo atikaki biso na le 6 août 2001. Natina wana nde touti kolanda mateya pe ezali 3e journée ya festivité ya biso bilenge ya mokili mobimba oyo tomataki na Yerusalem pona ko célébrer 75e anniversaire ya vision prophétique ya papa Diangenda oyo papa Simon Kimbangu alakisaki ye bilenge bai akosala na bango na vallée ya Lulwabour actuel Kananga. Nde moto atei biso ezali bongo mama révérende Hélène Boli Kishwa, ye azali présidente provinciale ya Koriki kuna na Tchopo, azali pe aumônière na Baskout, membre pe ya presse et information kimbongiste Preski. Nde mateya na ye ya mokolo malelo abimiseli biso yango na mikanda miye. Psaume 110, 3 à 4, Deutéronome 5, 1 à 21, 12 préceptes de l'Église. À ce qui s'agit de Mokanda Deutéronome, chapitre 23, versets 21 à 23, avec comme référence na Apocalypse, chapitre 14, verset 13. Ndeto leki boye na ba communiqué pe sango ya lingomba. Na ba communiqué ya liboso to ko rappelaka ba recommandation de instruction à tata molimo mosantu. Papa Simon Kimbangu Kiangani asengi na biso bana pe bandimi na ye ba croya kimbongiste na mokili mobimba tozala makasi na losambo mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga babeko beko na ba paroisse pe na ba site oyo ezali indiqué kasi na bandako ya bato te tozala bana botosi tomi pesa pona botongi Yerusalem inyonso wana kati na bolingo mibeko pe misala kolona pe kobokola toyoki ndenge lobamaki tango papa fuma mbanza yiko yebisa biso lelo ye moko nzambe molimo santo a confirmé biso ete chaque fin du mois donc premier dimanche du mois ndenge tokosalaka na compétition ya apaki contre afki mondimi nyonso $5. Donc oui après ça $5 te le dimanche dernier il y a les 2 août ça là est fort pesa parce que dimanche ezakoya bakombo ya bantité ekopesa mapele loto yoki ndenge moko atuni soki topesaki to topesaki te nzokande asengi na biso tozala bana ya botosi. Voilà o Italie souveraineté yango wana na oyo etali biso bakolo fête ijiki tozali ko rappeler ete toza kopusana malembe pona kosukisa milulu na biso sauf changement de dernière minute lobinde ekozala remise ya ba coupe donc fête na biso ekoki kosila lobby c'est le programme officiel au tozali na yango natina wana pona ko permettre commission et travailler à toute inquiétude tosali rappel na ba responsable nyonso tu ya ijiki ete mbongo yaki nango to oyo batindaki to oyo ezali na ba telefone to kende to bimisa ndi to sa versement kuna na commission ya organisation ya ba $10 ya misala mbongo ya reboisement cadeau phare organisation matérielle pe bongo na bongo tango tokozala libanda lokola remise ya bakado esalemaki lobi
Il y a quelques entités où batikala ki na bakado na bango na ngongo toza koloba tozalaka déjà kobonga bakado yango ezala tout près derrière tribune ya presse tango kaka défilé kaka honneur ya tata mokonzi ya buli ikosila mbala moko quelques 2-5 minutes toleki na bakado wana nde tokokota siko na sinsani après opération 3000 francs toza ko rappeler na ba responsable ete sinsani lelo ezali suite et fin lobby ezali kaka remise ya bakupe soki obombi mbongo na yo pona lobby et ozala mwa pasi mingi pona ezala comptabiliser pe ozala classé et to yoki ye moko nzambe molimo sontu papa simo bon kyanga ndenga eziso na parade te opesi mbongo moke coupe pe kozala ya moke ozali na se ya sei o ile lobamaki okozwa fleur to peut-être elo côté alors tout ça la effort nyonso to yaki nango to kwa kopesa mukolo mwa lelo nde sengami na ba responsable lokola pour na ba différentes rubriques et pesamaki na direction générale pour na remise ya ba coupe to déposer ba rapport wana lelo na commission d'organisation à fête et ndenge tolobaki ba rubrique nyos c'est par paroisse et nos communes provinces et tout nation. Ndenge tolobaki festivité na biso nyonso tokozala toujours en uniforme ndenge tozali lelo tomoni ba cadeau phare na biso epesami lobby pour la remise ya ba coupe pe dépôt ya ba fleur na ba kilongo ya banzambe na biso tokozala toujours en uniforme nde communiqué tout rappel ya suka pona biso ba jeune ezali de toye na nkamba nkamba yelo selemi ya sika tokoyaka pona misala pe mabondeli oui misala tosali sinsani c'est vrai mais misala ya maboko pe ezali ndakisa komema mabanga pe bongo na bongo mais biso ba jeune tozali na chantier na biso na nzanza longa bongo yo jeune oye na nkamba usuka kaka okomi na nzanza longa te c'est que on comprendre sens ya misala te ya Yerusalem donc lelo na pourquoi lobby pe lobby kuna ya moto bima to sala tour na nzanza longa to memata mabelo ezali libanda pona kotondisa na ndako komema mai komemisa baninga o baza kotonga kuna ba brique pe bongo na bongo obeti pe tour bandeko baza na misala kuna assistance na yo ezali nécessaire les deux rappeler pe na ba responsable était intendant général ya Yujiki papa Belange avant nikuna na nzanza bisad soko yaki na biloko ya kolia bilamba ya kolata to lisungi mususu ikoki kosalisa bandeko baza kosala misala kuna to kosunga comité pour na ration olia ke mbongo moke tozozwa eleka pe kosomba biloko ya kolia e kozala malamu mingi puis même tango tokozonga na bisika tokovandaka oyebi le 16 août bandeko bazomata bakengi to banani le 12 septembre puis bongo na bongo date nyonso tuti le 12 octobre bandeko bazomata renir biloko ya kolia tinda yango ration ekosunga bandeko baza kosala misala na nzanza longa surtout biso bandeko ya Congo central Kinshasa puis Grand Bandundu voilà na compte ya Ijiki ba communiquer o esingelaki toloba nkamba osali bolamu okozwa mapamboli soko osali mabe okobima na libabe nde balobi ete toko iyaka nkamba tobimaka maboko pamba te toyoki tata molimo sonto papa simo kimba onkyanga na rappeler ete ere ya défilé ezali marche croyante donc défilé et non mabina donc biso ba jeune tokoki kobina te nde botenir biso rigueur te na tina ya kobelela ngonga toyokaki libanda to trier kaka quelques communiqués epesameli biso ezali urgent pona makambo peut-être lisanga ya lobby to lobby kuna to mariage na matanga o ezali programme nango d'ici samedi dimanche nde tokotanga o mususu
ekotangema lobi to dimanche. Nde natina wana communiqué ya liboso tokotanga ndenge komami. Communiqué des corps de sapeurs pompiers. Parade générale des corps de sapeurs pompiers. CSP Nkamba. Il est porté à la connaissance de tous les agents des corps des sapeurs pompiers d'Nkamba, ainsi que des membres des services médics et des hôtesses d'accueil que leur présence est requise à la caserne 2151 pour une parade générale. Il est organisé le vendredi 7 août 2026 à 9h30 à la caserne 2151 située au sein du musée Papa Simon Kimbangu. Notez bien, la présence de tous est impérativement pour tous les services concernés. Faites en Kamba le 5 août 2026 pour le CSP Nkamba, le colonel Gilles Piana. Communiqué suivant, na kombo ya tata, moi na pe tata Molimo Mosantu, isengami na bakoriste nyonso ya apaki Nkamba ete mokolo mwa poso tokozala na libala ya petwa ya moninga na biso oyo tokoyembaka na ye ilongo okati ya lisanga ya apaki. Libala ekozala na mokolo ya samedi le 8 août 2026 awa na mboka Nkamba na kati ya Tepelo monene ya Nkamba. Ndi ikatami na moyembi nyonso tokopesa moto nyonso mutuya ya 3000 francs. Notez bien, toluka papa Simba ipai na ye azali na ba enveloppe ya ikateli. Tosilisi boye na kombo tata mwana pe tata Molimo Mosantu pour la chorale apaki Nkamba, papa Simba encadreur. Nde lokola toyoki communiqué ya apaki, communiqué yango ya mariage tokotanga yango Mbukazalongo. Tata Kunga Maitu Nestor Kimvuka Longi, membre 7 secteur Bandibu, membre presse, membre Ajam, Fliki, choriste apaki. Mwana watata Swenga Simon, Vata Mbanza Finda, ye mama Lubelano Marie, Vata Nkumba. Siba Sopana Mulongo Lwamvelela, ye membre Meki mwana Nguzi Tekolo Wabakole, Bana Misatu, chorale de dirigeants, AFKI, GK, SPC, Mama Diakenda, Masosila, Nolvi, yende mukolo wa mouvement ba structure autouti kotanga, mwana watata Masosila Mambo Lazare, Vata Kikenge, ye mama Swembani Marie, Vata Kivunda. Date du mariage samedi le 8 août 2026.
Kuvata de Ankamba, Nouvelle-Jérusalem, Temple Mbanza. Pasteur Oussadissa Mariage, Révérende Hélène Boliki Choua. Village époux, Mbanza Finda. Épouse, je crois que ce n'est pas nécessaire, de Yoki mariage Ezali, il y a samedi Oyo. Netoleki n'a pas communiqué nécrologique. Oyo Ezali pour ces 2 jours, le lobby ti samedi. De souhaiter ma condoléance na baye bakweli sango yango. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Mosantu, ngai tata Gaston Nganga Matumona, vice-président ya chorale ya Yerusalemi awa na Nkamba, pe mama bébé kwa Yave protocole awa na Nkamba, tozali na sango ya mawa ya koyebisa na Lingomba liwa ya ndeko na biso ya mwasi na kombo ya mama Matondo Matuvanga Georgine azalaki mondimi ya mission centrale de Mvuzi pe première promotion ya Koriki Matadi. Programme ya Bokundi ezali boye. Jeudi le 6 août matanga ya Suka pe vendredi le 7 août 2026 Bokundi kaka kuna na Matadi. Sango ekomela kora Yerusalem ba protocole Koriki bana Matadi pe Lingomba Mobimba. Oyo a signé communiqué ezali bongo papa Gaston Nganga azali catéchiste. Communiqué nécrologie na komba tata mwana pe tata Molimo Mosantu, ngai mama Merline Lusweka Dialonga na Zambi nazali protocole ya mitinu na papa Didier Bongo Zambi aumônier ya princesse Zambi bongo tozali kopesa programme ya bobimisi nzoto ya mama Belleville Landu Zambi ye azali moyembi na jeteki Matadi akobima na morgue ya Gombe Matadi au mokolo mwa Minei. Donc lelo jeudi le 6 août 2026 puis bokundami au mokolo yango kaka na cimetière ya Ngombe Kisuka. Famille tozali na ndako ya Révérende Mbikila Nzita na Kankipaku quartier Kimiala. Sango ekomela na bandeko ya Fariki protocole scouts Bandoi Gaki bana Matadi comité mixte chorale ya dirigeant mama Jejeki tosengi lisungi na mabondeli. Toujours nécrologie na komba tata mwana pe Molimo Mosantu, programme ya Bokundi ya mama Révérende Nilawi Wakoda Philomène ye ezali boy. Jeudi le 6 août veille mortière à la paroisse Kimbongi Sédéka Mobutu à Lemba. Vendredi 7 août bobimisi nzoto na ndako ya Malili na hôpital ya Kimbanseke. 10 heures départ pour na Mboka Nkamba. Samedi le 8 août bokomi na Mboka Nkamba pe kolekana mbala moko na cimetière ya Mwanza Kinga. Tu rappelez que mama Révérende Niwali azalaki moyembi na groupe ya Jeteki paroisse Kamobutu na Lemba. Na kombo tata mwana pe tata Molimo Mosantu biso famille Révérend colonel Kosinga
Toujours nécrologie, la famille Kirongozi informe les fidèles Kimbongis que l'enterrement de papa Joselin Simalungana du GGK, fils de maman Christine Bilongo du GTK, est confirmé pour ce samedi 8 août 2026 au cimetière de Ngombekisuka. Signé direction GGK. Communiqué, groupe de guidaristes Kimbongis, toujours nécrologie, Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, Ville Sainte, puis famille Kirongozi, Bazali, Oyezaka quand même communiqué, Oye Pesami, Oye Pesamaki, Nde Bapesi programme ya Bokundi, Sika Boye, Tosengi na Faki, Babongama, Pona Bopesani, Mbote. Nde Bogolimbisa biso ete ba salutation ekozala amas pona kowelela ngonga parce que libanda tozali na suite et fin ya ba cadeau pe tokoleka na sinsani pe lisusu suite et fin alors tokosala ba salutation vraiment groupée bolimbisi pona owana nde tosengi sika boye na basali ba fonctionnaire ya l'état ba chef coutumier ba konzi ya FRDCP PNC, les hommes et femmes d'affaires botelema tope sabino mbote kaka na molongo wana tosengi na bandeko na biso ya mangomba mosusu oyo balongwaki bipai na bipai bayaki na pèlerinage awa na Nkamba Nouvelle-Jérusalem bazali na biso na kati ya tempelo boko kotelemela biso to ko kopesa bino mbote kaka na molongo wana tosengi na bana na biso ya kilasi ya niveau ya maternelle, primaire, secondaire et professionnelle botelema topesa bino mbote. Faki topesa bandeko na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komsa to abole na kombo ya tata ya mwana Molimo Son bovanda toleki tosengi na bandimi ya 4 camps ya Nkamba ya Mbanza ba choriste ba protocole ba scout ba croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène batambwisi ya misala kati na Yerusalem ba responsable du réseau de distribution d'eau, puis ba responsable du service d'électricité, elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Nkamba botelema to wakopesa bino mbote. Tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda awa kotelemela biso topesa ye mbote. Tosengi pe na tata infirmier titulaire ya centre de santé papa Dialungana na ya quartier mama Mwilu na camp maçon batelemela biso topesa bango mbote elongo na ba collaborateur na bango nyonso ba médecin ba infirmier personnel administratif et personnel technique batelema topesa bango mbote. Tosengi na molongo wana na mama conseiller résident ya ECK école conventionnelle Kimbongiste awa na Nkamba atelema topesa mbote elongo na batambwisi ya bitelo na biso nyonso bakwa kotelema topesa bango mbote. Tosengi pe na ba chef de camp ba adjoint na bango ba chef de quartier botelema baso to kwa kopesa bino mbote. Tosengi pe na bakengi balongi baselo
botelema baso tokoka kopesa bino mbote elongo na bamama fola donc bamama veuve bokoka kotelema topesa bino mbote kaka na mulongo wana tosangisi tosengi na bandeko na biso bayekoli na école de formation biblique 179e promotion bokoka kotelemela biso topesa bino mbote kaka na mulongo wana tosengi pe na bandeko na biso ya Mandombe Masono Mandombe écriture négo-africaine bokoka kotelemela biso topesa bino mbote faki topesa bandeko na biso mbote ya lokumu pe ya esengo na komisa toabole na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu tokoka kofanda na biso tosengi na batata pe bamama pasteur bokoka kotelemela biso topesa bino mbote bapapa pe bamama pasteur responsable des cellules poste section commune territoire responsable ya mouvement association service et groupe et plateforme au niveau communal au niveau territorial, dans la division unique, puis dans la ville, bokoka kotelemela biso topesa bino mbote au niveau provincial et local, tosengi na ba secrétaire puis na ba inspecteur provinciaux botelema topesa bino mbote, tosengi na ba représentants provinciaux puis ba départementaux bokoka kotelemela biso topesa bino mbote kaka na mulongo wana tosengi na ba responsable ya ba mouvement association service plateforme et groupe au niveau national, bokoka kotelema topesa bino mbote elongo na ba directeur de département responsable des cadres du centre de formation professionnelle kuna Denkamba kuna na Kadiabula botelema tokoka kopesa bino mbote tosengi na papa secrétaire papa comptable papa évangéliste et puis papa inspecteur ya ville sainte botelema topesa bino mbote tosengi na tata directeur général ya imprimerie kimbongiste akoka kotelema topesa ye mbote elongo na ba collaborateur na ye personnel administratif et technique batelema topesa bango mbote faki topesa tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote na komisa toabole na kombo ya tata ezoyokana te ya mwana Molimo Santu ofanda na biso sika boye tosengi na ba responsable ya ba mouvement association service plateforme et groupe au niveau général totelema bakoka kopesa biso mbote tosengi na ba responsable ya bitelo minene na biso na école de formation biblique Mama Mwilo wa Nankamba école de formation des pasteurs école de formation des missionnaires tosengi na ba responsable ya ba institution supérieure puis ba université papa Simon Kimbangu na ba collaborateur na bango ba professeur ba chef de travaux ba assistant pe bongo na bongo biso baso totelema bakoka kopesa biso mbote
tosengi na responsable pe ya faculté de théologie kuna na Lutendeli atelema tokwa kopesa bango mbote faki. Topesa ba muda biso mbote ya lokumu pe ya isengo na komiseto ya bole. Na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu. Tokoti na parti na biso ya Ijiki kuna pe tokosangisa kaka ndenge tolobi tosengi na ba invité na biso nyonso ya Ijiki à vos titres et grades respectifs botelema tokwa kopesa bino mbote. Tosengi na biso baso tozali ba jeune nde toyaki na festivité ya le 4 août totelema bapesa biso mbote faki. Topesa ba muda na biso mbote okomisa temene ya bole. Na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu. Au fur et à mesure tozomata maboko ezokita tozala na esengo. Alors ndesika boye tosengi na ba responsable ya UJiki na niveau ya ba cellule, na niveau ya ba poste, na niveau ya section, na niveau ya ba secteur, na niveau ya ba commune pe territoire, na niveau ya ba municipes, division unique, ba ville, province, département, tomati mbalamoko au niveau national. Kuna tomoni ba 4 présidents nationaux RDC, Angola, Brazzaville, Penkamba, botelema elongo na ba collaborateurs na bino nyonso tokwa kopesa bino mbote faki. Topesa bakambi na biso mbote na komisa na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu. Nde sika boye tosengi na ba cadreur ya ba jeune ndenge to rappelaki yango lobete note circulaire ya tata mokonzi ya boule ya 2007 alobete ndenge ya ko encadraka ba jeune na nkamba Yerusalemi ya sika ba responsable ecclésiastique à tous les niveaux à travers le monde bo encadraka ba jeune bongo na rencontre ya mardi ndina ba ibasalaka ko remercier ka bango ba ibasalaka ti c'est le moment et à se ressaisir pour nous continuer parce que une jeunesse bien formée ils allaient pour intérêt et à lingomba ndi dosengi na ba papa pasteur ba encadrer ba accompagner ba jeune na bango awa to monique bozali moi mingi bino basa dosengi boko wa kotelemela biso a commencer par papa de la ville ya Nkamba premier cadreur ya ba jeune awa na Nkamba sima ya tata Molimo Santu
nde tosengi na responsable nyonso to papa pasteur na papa diacre responsable ecclésiastique oyo accompagner jeune na bino awa na nkamba na milulu bokwa kotelemela biso bana na bino topesa mbote faki. Topesa baboti na biso banganga nzambe na biso pe encadreur na biso mbote ya lokumu po ya esengo ekokani na bango na komisa to aboli na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu. Merci bambuta bovanda na esengo nyonso sika boye tobengi membre ya commission d'organisation ya festivité na biso ya le 4 août 2026 bazali na tepelo pe bisika biso bozwami na misala na bino sous commission nyonso ti na commission générale bureau restreint botelemela biso to kopesa bino mbote. Dans cet ordre d'idée tosengi pe na membre ya comité élargi à direction générale bokwa kotelemela biso topesa bino mbote na membre ya différentes directions générales ya structure nyonso tout sœur oyo bayeko accompagner biso. Pour na kovelela ngonga dosengi pe na molongo wana na papa vice-président général ya UJiki secrétaire pe membre nyonso tu ya comité restreint à part papa président botelema wapesa biso mbote faki. Tobongisa maboko tokopesa bambuta na biso pe commission organisation ya fête mbote ya lokumu pe ya esengo na komisa tumene wabule na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu bambuta bovanda. Tout est bien qui finit bien molai na biso esuki awa siko dosengi na papa président général ya UJiki papa diacre Charles Konde Kisolokele et l'ongona papa président généraux collaborateurs naïe à mouvement association service plateforme et groupe oyo baye na miliulu na biso ya jaune ya le 4 août 2026 bambuta bote me biso to kwa kopesa bino mbote faki. Pesa bakonzi na biso baza kokamba biso na bakati na ba structure oyo eza kopesa tata Molimo Santu maboko ilongo na lingomba na komisa tumene na bol na kombo ya tata ya mwana Molimo Santu
Amuta bovanda na bino sika boye toko benga papa évangéliste ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombe ya tata mwana pe tata molimo santu tozalika kokoba mpona kopesana mbote tosenge na bambuta na biso ya bacollège exécutif nyonso bazali ya présent botelema topesa bino mbote faki musique. Tika topesa bambuta na biso mbote o balakisaka elongo na tata mokonzi bule na badepartement na baservice bisika nyonso ezwami bango okombo misato bule okombo tata mwana tata molimo santo bambuta bokomi kovanda totiki esike pa papa pasteur à Ville Sainte pour la suite du programme. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi banso na bokebi matei bapesi biso na mokolo mwa lelo jeudi 6 août 2026 bayetoyoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yerusalemi otongi nkamba pe tolona tobokola misala ya nzanza longa iso nyonso tozali kolanda malamu batu na batu tosala mulende ndenge bandeko na biso bazali kowelela ndakisa bandeko ya koreki jeteki pe ijiki oyo bazali deja kotendre vers toiture sengeli biso nyonso tolia nzete ya bololo po ete tosepelisa nzambe na biso le 12 octobre na kopesaka ye bafungula ya bandako na biso nzambe soki asepeli biso tozwi mapamboli lobi na message na ye papa conseiller direct papa André Mbenza Kiangani a annonsaki biso ekateli ya $5 na mondimi moko moko na mokili mobimba pona le 16 août oyo na banza biso nyonso toyokaki pe tolandaki ete ba oyo topesaki te na le 2 août malamu tosala molende topesa pe le 16 août biso nyonso esengeli topesa lelo oyo
na message na ye tata mokonzi ya bule tata molimo santu aye koyebisa biso ete suka sanza nyonso mondimi nyonso tokobanda kopesa $5 panza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso pe tobosana ntinsani oyo batata na bamama te ya premier dimanche du mois panza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso eloko kaka basengi na biso koyimayima te tangu nyonso bayebisaka biso Nzambe azotungisa biso te kasi bazali kobongesela biso alamu biso tomipesa totosa kaka na nyonso lelo le 6 août 2026 6 août 2001 6 août 2026 ekoki 25 ans ya elonga ya mama Kiwasi Sulwa. Mama Kiwasi Sulwa olongani ya papa dia longa na kiangani pe mama Moboti ya tata mokonzi ya bule tata molimo santu papa Simon Kimbangu kiangani. Tozalela mokolo yango akasi na mabondeli pambate tangu nyonso bayebisaka biso na mikolo oyo banzela ya lola ezalaka ya kofongwama nyonso tokosenga ekokende direct tangu tokobima libanda yambo honneur ya papa pe défilé ya ba troupe d'honneur faki na bandeko na biso ba surveillant simanango 3000 francs sima ya 3000 francs tinsani suite F1 ya Ijiki tobosana te lobi nde kozala remise de coupe tina wana tata mokonzi ya bule asengi na biso nyonso ba mouvement ya nkamba association pe service ba chef de camp pe ba pasteur sectionnaire ba coupe nyonso oyo ezoko chômer na ba bureau na biso tomatisela ye yango azali nango na bosenga tieliki ete biso nyonso tolandi pe lokola tozalaka bana botosi tokobimisa ba coupe nyonso oyo tobomba na ba bureau na biso. Ba chef de mouvement na banza biso nyonso tozwi mwa ba note ya rappel na tina ya bobimisi nzoto pe bokundami ya papa pasteur Lusingama Jacques oyo azalaki pasteur na poste Zumbu nzoto na ye kobima na morgue ya Mbanzangungu lobi pe ekokende kokundama mokolo ya samedi na mboka na ye kuna na Nkela na section Nazareth na secteur ya Timansi. Tutie eliki ete biso nyonso ba chef de mouvement tokome à la page pe tokoluka tomona papa comptable ya ville sainte po tokokisa bamakambo mosusu pe toyeba yango ete nzoto ya papa Reverend Mubenga yango pe ekolongwa Kinshasa lobi po ete ya kokundama awa na Nkamba ce samedi 8 août awa pe tozali na communiqué nécrologique ya bandeko na biso famille mama Anto Yangunde
Maman Angèle Yalikita, bango nyonso mibale baza ba surveillante, pe papa JP Sikambele na Kankipaku. Bango bazali na sango ya pasi pe ya mawa koyebisa na Lingomba bandeko ya Grand Équateur ba surveillant ya Nkamba pe baninga banso ete basilaki kokufela mama moboti na bango oyo azalaki na kombo ya mama pasteur mama révérende Philo Iniwale pasteur na Kankabila na Kinshasa. Nzoto eza na morgue ya Kimbantseke. Bobimisi ya nzoto ekozala lobi vendredi le 7 août 2026 pe ekoya kokundamela awa na Nkamba na cimetière ya Ngombe Kintsuka samedi le 8 août 2026. Bango basengi lisungi na mabondeli. Communiqué ya suka nécrologique. Mwana pe tata Molimo Santu esengami na bana nyonso olimbisa biso ya mama Mfumwanlongo, mama Sidoni, ya Bokundi, ndeko na biso ndeko ya mama Sidoni, Veille Mortière kuna na Kinshasa dimanche nde sorti ya corps ekozala lundi po eya na mboka Tsala village kuna nde ekokundama mokolo ya mardi. Donc sengeli tuzongeli communiqué yango okombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu na lotomo ya mama Mfumwanlongo mama Lumuini Liokimbangu Sidoni. Tozali kopesa programme ya matanga ya papa Leki Penoko na biso oyo azalaki na kombo ya Jean Simon Siwakizodila Wavwezoka. Programme ya bobimisi nzoto pe bokundi ezali boye. Dimanche le 9 août 2026, veille mortière na maison familiale na Kinshasa na commune ya Kalamu, quartier Matonge na avenue Doruma numéro 11. Lundi le 10 août 2026, levée du corps na morgue ya Kimbantseke, exposition na centre d'accueil ya Kasavubu, recueillement pe dépôt ya bagerbe de fleurs, pe départ pour le Congo central, village Tsala, son village natal. Mardi le 11 août 2026, enterrement dans le cimetière ya Tsala. Pe nasuka bayebisi biso ete les verres d'amitié seront partagés pour la famille Papa Kisongele, signé par ordre par le diacre Musunga Nestor, président Yabana Yandaku, résidence Papa Mfumwanlongo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nabanza biso nyonso tokomi à la page ya bamakambo nyonso oyo tozali na yango. Tozali kosenga na bandeko na biso
ba jeune tangu tokobanda ntsintsani tina ya kobomba mabombama eza nango te. Na banza ekozala nango esengo te lobi mokolo oyo tokopesa bakupe tosala lisusu ntsintsani makasi tomona bato mosusu babima na bimbelekela. Or bimbelekela yango tosali déjà combien de jours depuis babandi kosenga biso yango. Tozo kopesa na kama yele to éviter makambo mosusu naka okende epai ya papa na deuxième to na troisième okende koyebisa papa limbisa ngai bayibinga mbongo ya kimbelekela. Siko bakotuna yo mbongo ya kimbelekela oyo bayibi yo na deuxième jour ya fête po yo okomaki jour nini oyo yo bomba kimbongo batu ya kimbele. Pourtant kimbelekela esengamaki depuis le premier jour. Tina wana tangu tokobima libanda malamu biso nyonso toza na oyo etali ntsintsani. Na banza pona lelo tosilisi nanu wana okombo ya tata ya mwana pe tata petoleki na bopesani mbote. Mozola kwa sei ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur di cabinet vana vawena Kintwadi yembuta za onso na basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo di bundu fulube onso mbele vwandi utelama betu mpangizo no mudi bundu tolovana kyambote faki. Bika twakubika no moko twavana mbuta zetu gambote munkumba se mwana tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda mozola kwa se ye mwana tata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulube onso no bilovwandili lutelama betu mpangisa no mudi bundu tolovana kyambote faki. Bika twakubike no moko twavana moni myempasi mbote munkumbu se mwana tata mwanda velela munkumbu se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutovana tufutuliki mvovolo kwa faki.
Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo. Tozala na limemia okona moko te ya telefone na yo. Tozali ko rappeler na biso nyonso ete lobi mabondeli na biso ekozala ya 9h30. Yango nde mokolo oyo tokozwa pe bakupe pe kosilisa fete na biso. Na banza biso nyonso tozalela yango makanisi. Soki tokozala expéditif lobi tozwi bakupe tosali pe na dépôt ya bafleur na Kinlongo. Banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Pe awa tozali koyebisa na bandeko na biso ya Grand Bandundu kobanda oyo toyaki na milulu ya le 4 août bayaki pèlerinage pe ba oyo tovandaka na Nkamba ete na kotalaka misala bozali na yango pona ndako na bino kuna na Ngombe Kintsuka Pakebo nde lobi na 8h bosengami bino nyonso bana ya espace Grand Bandundu bokutana kuna na chantier na bino bokende koyoka posa ya tata mokonzi ya bule pe boyeba évolution ya misala ya ndako na biso Pakebo na kotalaka monene ya likambo moto moko azanga te bino nyonso bomata pe bobosana te kokanisela bateknicien oyo bazokosala kuna na eloko ya kolia pe ciment pona kotonga. Na banza bandeko na biso ya Grand Bandundu tozalela yango makanisi pona lobi na tongo a partir ya 8h tokutana kuna na Ngombe Kintsuka na chantier na biso sika tozongi pona bopesani mbote. Faki tomibongisa. Mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tuloe kivaki kada kya Ntsuka idango tuteremesanga sedieto tuena kintwadi ye sedieto wanzambieto tata mfuma mbanza tata nloengisi tata nsongya nzila yande wasiswa sinzidi mokatu kwa Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa mukengi la Yerusalemi tungisa dio yevyengisa dio yande pe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfuma longo mfuma libundu tangu sasobuke na wabindama mukumage kisalu tulombele kwa sidi yetu watutela wana beto bana toa uvana kia mbote faki.
Bika twakubike no twavana serito kiambote mbwase mwane tata mwanda velela unkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela tulendele kutofwana Serito tata mfuma mbanza peto bana bakutukulombele bakafulu watusikidikisa Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo nzambi wase uyo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga munahitotuka ya kwa yelemvu se ye mwana njata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana pitata Molimo Santo. Lelo toza na date ya le 6 août 2026. Oyo toza kokanisa lelo 3e journée na biso ya la jeunesse pe oyo eye kokota na kati na milulu ya kokanisa elonga ya mamaki wa Sisilwa o azalaki nde molongani ya papa dialungana kiangani tolandi Matei niki bautsuko sengo na biso ya biso kimbangiste mokili mobimba
komona ete tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani aye ko apparaître biso lokola emonani na esengo o tozalaki na yango ndenge komona na katango soki sanza abimi maloba na ye tolandi yango malamu oyo epesi biso makasi oyo ye azali kosenga biso toza na bana botosi mwana oyo akotosaka yende bakopesaka ye bachance nyonso bakopesaka ye mapamboli nyonso tosala effort ndenge ye moko alobeli yango ete ekeke ya mine yango oyo ya mitano ezali te tosala effort eke biso nyonso tozala bana botosi na miso tata Molimo Santu ndenge ye moko tata Molimo Santu alobelaki yango na nzoto ya papa ndenge ndako ntima ete posa na ye ke biso nyonso tokoka kobika tozala kaka makasi na kati na bolingo mibeko pe misala oyo tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani asengeli na biso na mokolo na lelo tolandi yango malamu tozala bana botosi na ntina ya milulu ya mama Kiwasi Sulwa Sizutu solo na mokolo wana biso tozalaka tango wana ye aza na mboka Kinshasa mama Kiwasi Sulwa tango nzoto ezalaki na mpasi ezalaki na mama Kwakiade pe papa Zako bazalaki kuna na bangonga oyo ya ba 16h nde atikaka biso kasi likambo nini emonanaka na ntango wana papa Dialunga na pe nzoto mpasi na date ya lelo ya le 6 août 2001 tango sango tozwi awa na nkamba toza kokanisa ndenge nini tokoyebisela papa Mfumu Mbanza tofandi kaka kinya tokotala ndenge nini tokopesela sango na papa Mfumu Mbanza tofandi toza na likambo tolobi na bato te parfois bakokomisa sango wana pa ya papa Mfumu Mbanza kino ndenge bandaki kozala 21h ntango ekoki akoka kose reposer biso nyonso bana tokei topesi au revoir epai ya papa tobimi tokomi na couloir papa bengi ngai Mbenza nazongi ozwi sango ya mama na yo te ozwi sango ya mama na yo te yebisa ngai sango oyo oza nango mpona mama na bino nakomaki na équation nalobi kaka na papa si oyebaki na yo mama asi akomaki na maboko na yo benga bandeko no nyonso tobengi papa Simon Kimbangu Kiangani papa Solo na baye tozalaki tokoti tobondela na libondeli na ye alobi ete mama Kiwasi Sulwa ye wana aye epai na yo kotala ye teke aza bokilo na yo kasi talela ye na misala na ye ndenge asalila yo awa na se ya ntango okanisila ye tana likambo moko ya malamu oyo asalili yo na kati na mokili
otia ye na loboko na bino ya mobali. Kambo wana epesaki biso kobanga. Koloba ete na miso tata Nzambe tango toza kosalela ye ezali te ke mpo naza ndeko na ye ke naza boye epai na ye moto aza kotambusa na tango wana soki ekoki akopesela ngai na kibokilo, akopesela ngai na boye na kisemekibe na kimwana na likambo oyo tondimela ngai na yo. Yango tobombaka makambo yango te, yango tokokabolaka tango nyonso. Kasi bokende kolala lobi bongo tokopesa bino programme tongo etani le 7 août wana 2001. Papa azalaki na courage mingi nde aye kobenga biso, particulièrement ngai abengi ngai abiyela ngai basali nyonso oyo baza na kati na ndako na ngai oyo basalaka na baresidence na biso na yo moko mpe ezala na kati. Tokoti abengi bango nyonso oyo baservante oyo baserviteur nyonso na ndako papa dengenda mokoto na kati ya résidence. Instruction nazo kopesa bino yango oyo. Tozali kozela nzoto ya mama ezali koya. Kasi bafete tobanda na biso na bafete banda ebandeli ya lingomba bafete ekozalaka. Kasi sika oyo bafete ekoyama kasi bokoyamba bato ndenge na ndenge bada koyela bino. Na bafete wana na lingi déception te ke bato balete bamelite balali bisika ya mpasi bobongisa maso wana ngana lingi koyoka soni te. Ya solo topesaka merci na papa Mfumbanza papa de Alungana na likambo oyo apeselaka biso. Ebanda tango wana yango toza komona bato ya ndenge na ndenge kolalisa bango kolesa bango pamba te papa Mfumbanza atikalaki kofungola nzela biso nde tolakisa kondima na biso na bizaleli ya mabete ya malamu tenge papa Mfumalongo papa Simoki Mbambianga na ptei biso na tongo na kati na lingomba defile oyo batata batikelaki biso yango nde tokotambola na kati na milongo toyebi ete eza système ndenge batata batikelaki biso miziki eza kobeta kosepela. Kasi tambola ndenge batata batikelaki biso papa Mfumambanza papa de Alunga na bandaki koloba mibeko oyo batie na kati na lingomba esengeli totosa mibeko nyonso ya kobakisa ezali te, ya kolongola mpe ezali te, tosa ndenge bango bapesela yango pe tolanda batu te na ndenge ke bango basalelaka boye biso mpe tosalela boye. Mibeko oyo batata batikeli biso nde yango wana tozala bana botosi yange toye kobakisa makasi koloba ete libondeli ya papa Mfumambanza papa de Alungana wana
liwa ya mama kiwasisilwa bo yamba ye botala teke aza bokilo na bino kasi botalela ye na musala ya Nzambe ndenge asaleli bino na mokili na se ya tango ata na likambo moko ya malamu oyo ye astikali kosalela bino tikete boyokela ye mawa botia ye na loboko na bino ya mobali yango nde biso nyonso tolinde yango wana oye abandaki koloba na se ya mokili nde tokosalelaka Tata Nzambe kuna na likolo tokosalelaka ye lisusu te kuna nde tokende zwaka kaka lifuti ndenge tosalelaki na santango tozala bana botosi na kati na bolingo mibeko pe misala onkombo Tata Mwana Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedi yetu wa Nzambi yetu munkumbu ase ye mwana ye Tata Mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye Tata Mwanda velela bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bakotia de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayokia bino nde bakotia kimia maloba nyonso bapapa bazaki koloba meme eloba na 21 eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani ya bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki ete oyo elobi Nkamba oyo komona na Nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka Nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube massivement car le meilleur reste. tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde alituacha kule mji Kinshasa, ni tunakuja kukumbuka wema wake.
à cause de pour 350 000 martyrs. Nous venons de suivre le direct au temple de Kamba. Il nous a rappelé le point essentiel aujourd'hui. La sortie de sa divinité ne peut pas se mettre dans le cœur. Avec Dieu le Saint-Esprit, c'était comme une apparition de la lune et la joie qui a caractérisé à nous exhorter à la stricte amour, commandement et travail. Donc nous consacrer entièrement à la vision de Kamba le salut de nos âmes, le devoir de ne laisser pas papa Diamanda laquelle. Voilà pourquoi nous sommes toujours engagés, motivés, déterminés pour la construction du camp de Nouvelle-Jérusalem. Et il nous a exhorté qu'avant tout, c'est la souffrance, mais notre joie est prochaine. Notre victoire est certaine car la cause est juste, mais persévérons toujours dans l'amour, commandement et travail. N'oublions pas l'opération Corona, au-delà de l'agriculture, pêche et élevage. Construisons Kamba car nous devons accueillir toutes les nations du monde ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, devenue désormais la ville sainte, l'unique pour la République démocratique du Congo. Donc le monde entier viendra ici en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, voir la ville sainte de Papa Simon Kimbangu. Depuis 1921, Kamba était devenue ville sainte, mais désormais le chef de l'État l'a reconnu ce 6 avril dernier. Dans cette année 2026 où l'Église totalise 705 ans d'existence. Et il nous a dit, à la disparition physique de maman Marie Kiwasisiwa, Papa Dialungana a fait une prière interpellative à nous tous pour dire Kiwasisiwa, pas comme ta belle-fille, mais comme ta servante. Elle ne serait-ce pour une seule œuvre afin qu'elle puisse accueillir et reposer éternellement à la main droite du Seigneur. Voilà un très bon message. Interpelle tous à poser de bonnes œuvres au service de sa divinité. La seule église, et au dernier jour nous serons récompensés. Il aura pitié de nous. Dehors, Papa Simon Kimbangu nous a exhorté que notre victoire est certaine, mais persévérons, ne suivons pas la distraction de l'extérieur. Maman bébé Kapita, Papa Simon Kimbangu, voici en bonne santé. Ne suivez pas les zombies, les réseaux sociaux qui disent papa est malade, moi je suis papa a couru pour nous montrer que il est en bonne santé, mais il est à la maison en train de préparer de bonnes choses pour nous en tant que Dieu le Saint-Esprit. Voilà la joie pour nous, la jeunesse imboniste. Nous avons vu la face de Dieu aujourd'hui. Heureux le peuple dont l'Éternel est Dieu, heureuse la nation dont il a choisi pour son héritage. Donc le peuple imboniste est content d'être le peuple de Dieu et la nation congolaise d'être celle que Dieu le Saint-Esprit a choisi pour rester éternellement avec nous. Voilà pourquoi les jeunes kimbongistes sont engagés, déterminés, motivés derrière le patron de la 4e génération pour la construction de Kamba. Pose la question, quelle est la position de la jeunesse kimbongistes? Notre position c'est celle de sa divinité Papa Simon. Lui, nous construisons comme la Nouvelle-Jérusalem, construction de Zanzalonga. Nous avons offert à sa divinité un véhicule, une Jeep Peppa 9, pick-up pour la mobilité des pèlerins, pour la visite chantier. Voilà
La jeunesse a fait ce geste très symbolique et significatif. Et la joie de notre Dieu, c'est le synonyme de notre bénédiction. Voilà pourquoi papa a dit, jeunes, soyez toujours motivés. 5 $ chaque fin du mois, en tant que croyants qui l'ont dit, c'est pour la construction d'une temple nouvelle à Jérusalem. Soyons toujours des enfants obéissants à la volonté du patron de la 4e génération, sauvé au dernier jour, comme maman Marie Dioua Sissilwa, non pas parce qu'elle était la belle-fille à papa Simon Kimbangu, mais parce qu'elle était la servante de ce dernier. Nous vous invitons à ce moment présent de suivre les honneurs du patron de la 4e génération, sa divinité Papa Simon Kimbangu, qui seront ainsi ici par son conseiller direct et à charge de l'économie et du développement, Papa André Ndenza Kianani. Suivons dès à présent ces honneurs par le du RSSK et de la foi qui rangé ici entre ce temple et la tribune. Merci. Lukeba bimvuka vya titusu lukuma kanama di lumoto yalubakala lubaluka yatala kuna nsinu dolu sungi kalongo vunda vana fulu tona kwa likuka mpungi a kumamana lu susimuka kindu lukandama di mukunda lukunasi mpungi antitusu kwa tata Joyce kabu vya bilati tabendele fala kuluken dolu bimvuka vya ntitusu lubaluka kulumoto dolu mkumamanu antatulu antitusu mpungi
ye ya kotoka beko kotonga kaka yeli selenge ya sika voilà tata molimo mosantu asilaki kobundisa bato na mikolo na bango nde lelo tomonaki ijiki ya solo tozalaki liboso ya résidence officielle ya papa mokonzi ya bule po tomoni bango babimi na message kitoko oyo bapesi biso na mokolo mwa lelo na carnaval papa Fortina mama bebe motuna esongi epa na yo ngai nazali mwana koyoki towuti kolekisa papa simoki mbongo tiakani asepelaki na kado far mpe alobi na biso bana koyoki na komi lelo mpe papa asepeli makasi alobi na jeteki bino nde kosukisa bebe yo ozali mwana jeteki papa asengi na bino bokorige mpona forage ati esali mama bebe kabi susi soki moboti aza kotinda yo te okozala na susi soki moboti azobenga yo te okozala na susi okolobaki ya solo naza inutile na ngai pamba te abengaka ngai te asengaka ngai te ya benga esenga ya tata molimo mosantu ala biso ezali ingeta mobeko oyo alobi jeteki biki rouge ya kolisa kaka pambaza yendaka na masolo ava bapandisa ngomaya me koranga nde motu aklotiraka mpe ya ne siko de muchecha aza wana epa yoki alandi yango mpenza en direct alikuwa mama mzuri sana, mwenye kujua kutulea, mwenye kujua kutulisha, mwenye kujua kutupatia mafundisho namna gani tunaweza kuikala na wenzetu, mwenye kujua kupokea wageni. Mama mzuri sana, alikuwa na akili ya mama Mwilu, alitufundisha vile alikuwa na mama Mwilu. Mama Mwilu kweli kwake alichunga papa Simoki Mbangu Kyang'ani, alichunga mfumo wetu katikati yetu. Ni tunamshukuru mama Kiwa Sisili wa Marie kwa kuonesha mapendo. Nasema Corée des dirigeants itakuwa je le 3 octobre. Le 3 octobre, Benda Bika le 3 octobre. Putuno ekomata makala ekokita. Wala ekozala likambo moko ya ndenge musisi. Kweli wa baba na mama kabambi. Dunia mzima itapeleka kavumu fasi yote tunako.
nazongi lisusu epai na yo papa Simon Kimbangu tala balobi na biso soki tozali na lelo tozali na 4e et dernière génération soki tozali seke tomonaki te na 1er, 2e et 3e Kimbangu na bana nkole balongaki yango reconnaissance officielle ya Lingomba vers les 5 continents kasi biso lelo mokume na biso oto mama bebe elobi nini ezali bongo osalaki na ye te okosala mpe na ye te mais biso tozwi chance ya kokota na 4e génération mpe ekeke ya suka yango tozali na tata molimo mosantu ye mpenza nde moto azali kotambwisa biso baike ya solo bamonaka ye na bililingi bamonaka ye na foto bamonaka ye na ndoto mais ezali chance na biso toyebi nzambe tozomona ye miso na miso tozali kosolola na ye tozoyoka mpe mongongo na ye ntango ya kala moïse yebisa bana israele moïse longola sapato moïse sala boye me biso en tout cas mama bebe analyse yango ezali ya kitoko makasi bana israele bakokaki komona nzambe te moïse mpe atunaki nzambe soki olingi ngai namona yo alobi moto ya mokili akoki komona nga te oya vivre ngai nakoleka nakotia ye loboko nelongi okomona nga na mokolo kasi okoka komona elongi na nga te me mama bebe kapita lelo ngai na yo tozali na privilège exceptionnel ya komona nzambe tata papa kisolokele nzambe mwana papa jalungana nzambe molimo santo papa jangenda kutima elelo bango misatu kati na papa Simon Kimbangu kiangani nzambe molimo santo omoni na mama bebe papa jangenda ake na Brazzaville mondela ayebisi ye bajene bato bakobebisa lingomba na ye na mabina mpe na makambo ebele oyo bazokopie na mokili papa Simon Kimbangu tenga nalobi bolanda distraction te na bilobaloba ngai nazali malamu ngai nazali nzoto kolongolo nazali kotambola nazali kokima à l'âge de 75 ans 75 ans d'ici le 12 octobre papa Simon Kimbangu tenga nalakisi biso azokima mama bebe esengo nini oyo ezalaki nango ntango omoni oyo papa Simon Kimbangu tenga nasali mpe aexorte biso totika mabina ekobebisa lingomba tosala marche joyeuse mama bebe wi papa Fortina na ntango ya bana ya nkole mingi bazalaki koyeba bakimbangiste mobeko ya mabina bakokola biso na likolo bamaboko ekatana soki batuni yo ozali kimbangiste yo ndimi ingeta balobi leka kotoyo bina soki oboyi kobina bakati yo maboko balobi ya solo pele ozali kimbangiste mais soki obini aye balibere yo parceke oza kimbangiste te mobeko ya kobina eza mobeko ya lelo te bakokola biso 37 000 famille elenge ebeye bakatana maboko yokanisi miyibi te mpona mobeko ya koyiba ya kobina ntango balobi kele kobina oyo kobina te mpona aza kimbangiste bakati yo maboko bakati yo makolo kama te otosi mobeko yango tozala na esengo batata bamama nzambe nde amonaka liboso oyo bango bazali komona ntango bazali kopekisa biso pamba te bazomona nsima bazomona mpe suka likambo wana kozala ndenge nini eyo soki okangami kaka na mobeko oyo ozomona enyokola mpe esalaka mpasi otango ozinda ya mabondeli mpo nzambe asunga yo biloko wana elongwa na motu na yo okobina ozobinela nini esengo ya mokokolo na biso ozali kobeta okopepa na yo ndenge bapepaka me banzembo mosusu ezali ya bonzambe te oyo kokotisa yango mpe na moto mpona kosala bamalinya wana voilà mama bebe
ezalaki analyse na biso par rapport ya message ya tata mokonzi Agule pe mokonzi Lingomba papa Simon Kimbangu Tiangani na parade pe message ya papa Fuma Mbanza awa na kati ya tempelo mama na likambo tozali na 4e et dernière génération oyo epesameli na tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Tiangani pe na koyokisela biso bilaka elonga na biso ekomonana kati na bolingo mileko pe misala tozala na botosi totika mabina mokolo moko papa José Tiangani oyo tozali kobonga na kombo ya papa Ridem sika tokumisaka satana ezali défilé soki tobandi kobina mabina tozokumisa satana nzambe akosepelaka te nzokande défilé na biso ezalaka marge croyante na ngonga wana tata Molimo Santu aza kolibere biso na minyololo ya moyini satana na bamaladi pe makambo ya ndenge na ndenge alors wana tolingi tomona neti bandeko na biso ya groupe Kaka Kimbangisa na MSSK bazali kolekala nzoto ya mama Kiwa ndenge esalemaka mokolo oui 2001 ezalaki awa penda bika komona ya solo ndenge nini mama alongaki na ye okabwa na pasi mais mama alongi na ye yango wana bandeko na biso ya groupe Kaka Kimbangisa babongisaki mwa sketch ya moki bazoleka na bango kaka bazoleka rythme ya fanfare soki babeti mondule bango baleki mbala moko tozali korapele ete festivité ya biso ya 4 août eza suivre bacours normal nango soki bandeko ya jeteki bale 1000 francs suite et fin ya défilé ya bakado bandeko na kado bozala prêt mbala moko dans 2 minutes 3 minutes boleki soki tosilisi sinsani suite et fin lelo tosilisi ndelo remise ya bakado baresponsable ngonga yango ndenge ya sani na yo lelo le suite et fin baresponsable nationaux provinciaux de déposer barrapport bien écrit en détaillant paroisse par paroisse oyo opesi yango te okolela yo moko na monoko ya mboka oyo akopesa mbongo moke kupe ya moke mama bebe papa alobi na parade oyo akopesa mbongo moke kupe mpe ya moke opesi mbongo ya mingi kupe mpe ya mingi voilà atus lelo ezali mama Kiwa Sisilwa mama Kiwa ye wana bazoleka na ye biso nyonso totelema nzoto mama ezoleka ndenge ezalaka opesa lokumu boye nde makambo yango ezalaki wana bazali kobongisa ye mpenza ndenge nini akelaki totelema biso baso totelema na biso mama bebe papa Fuma Mbanza alobaki ete papa Simon Kimbangu tala mama Kiwa Sisilwa bakome mokilo na yo nakome mosali na yo oyo na makambo ya malamu ata moko oyo asalaki na se ya ntango oyamba ye mpe te azala na loboko ya mobali na yo kuna esika bozali epa na biso mama bebe likambo nyonso ekosalaka na mokili salaka likambo moko ya malamu mpe ya monene ya komarke nzambe na yo na yo kaka bitumba yo kaka lolendo yo kaka kobundisa yo kaka koyola bokonzi yo kaka kolia mbongo ya lingomba bikobo kaka yo koyiba kaka yo kofinga kaka yo makambo ya mabe nyonso yo kaka nzambe akokanisa yo na nkambo mingi mama bebe oui papa Fortina awa tozali kotola mayele na ye pamba te batata bazoteya toteyi balingi koyoka te awa tokomi
mongongo oyo oyokaka ya tata na yo me oyo nzambe azali koboya yo soki ozosala yango oyo otosaka me oyo atosaka mongongo ya tata na ye akotambola ndenge nini nzambe azali kolinga wala tozali komona kaka groupe théâtral bango wana mssk bango wana bamemaki nzoto wala jeteki bango wana bazali koleka oyo bona elekaki na 2001 voilà. Félicitations Jeteki pour revivre biso histoire na mabebe na 2001 eza na bamosusu bazalaki nano babotami te lelo bavivre événement wana alors comme si bazalaki na 2001 papa Fumambanza alobaki ebanda lelo bafete ebandi na nkamba Yerusalemi ya sika depuis le 6 août yango tomoni ete koya ya tata Simon Kimbangu kenani akaboli bafete ebanda le 1er janvier kino le 31 décembre bato nyonso bamataka na Yerusalemi ya sika mpona kokumisa ye kosanzola ye kotonga Yerusalemi kobondola mpe kozwa mapamboli mama ebongo soki oza na korale moko te oza gene te yaka le 4 août kasi oyokaki papa alobaki soki naza na ngai na mouvement yaka le 20 olingi korale te olingi mouvement te olingi service te yango balobi tokutana biso nyonso na Yerusalemi papa te papa alobi tomata ngomba ya bule yango ndenge zalaka na esengo ebele bazonota meme pa Yerusalemi me yo lati olie Yerusalemi na nzoto oyo na molimo te la nzoto wana bato ya Kisangani bamama paster balobaka na nzoto oyo nakomi Yerusalemi po toyaka kaka na molimo me na nzoto oyo yo okomi na Yerusalemi zala na esengo sikoyo okomi na Yerusalemi bayebisi yo kende omemata libanga oza kuna te te kaka lolenge wana nde bato ya makasi akosala kaka treve tour yango tozorapele mama bebe ete bajeune nyonso to tomati na Yerusalemi tozoma na nzanza longa omemata mabele okotisa mema ata brik mema ata mai kende kotikela bayo baza kotonga ata qu'est-ce que je dis ata savon ata miliki ekozala malamu mingi za kosala kuna bameri ata mai na yo elamba tikela bango biloko ya kolia mpe ya komela baresponsable ya de vous interpeller à réserver le vivre de Nzanzalonga. bandeko na biso bapelere topusana bapelere toleka lekado na biso nde toleki na opération 3000 francs
Tozana communiqué très urgent et c'est na bana nyonso ya espace ya Grand Bandundu oyo bayaki na fête ya 26 oyo baye pona pèlerinage pe baye bazalaki awa na nkamba tokutana banso lobi vendredi le 7 août na chantier na biso na ngonga ya 8h na chantier na biso na ngombe kinsuka pona koyoka posa ya tata mokonzi ya bule pona biso bana na ye ya Bandundu pe kotala évolution ya misala ya pakebo toza na carte électeur awa papaka mutaka bubi carte électeur ezali awa Kabobi papa Kabobi bana ya protocole Papa Kabobi Kilola carte électeur des alliés. Toza 3000 francs, 3000 francs. Bana Grand Bandundu. Yo muto uti esika yo uti. Ozali mwana ya espace ya Grand Bandundu soki omoni pakebo te soki omoni chantier ozali kosala te na ngombe kitsuka na kamason oza mwana Grand Bandundu te 3000 francs 3000 francs 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Moto nyonso azwaki kite chaise après défilé bakado yaka ko chaise wana yo muto azwaki chaise obosali confusion ba chaise yaka bana timi na presse songi sa chaise on te pesa mkono francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Mama Nzengita Mavinga. Yaka koza kako mamuna 3000 Zengi kama vika Onda ya yo 3000 francs 3000 francs Mama Rebecca, mwana papa Lunungu. Mama Rebecca, mwana papa Lunungu. Batindeli okoli. Mama Rebecca, ozomona na te koli na yaki. Mama Rebecca, mwana papa Lunungu. Koli utiki sasa ye, yako za koli nao. Onda ya 3000 francs, 3000
francs. 3000 francs, 3000 francs. Ah. Daya yo. Oh daya yo. 3000 francs. Daya yo. Daya yo. Oh daya yo. Oh daya yo. Bashenoye. Oh daya yo. Unanani ala yo. Oh daya yo. Oh daya yo. Oh daya yo. Tout c'est là déjà. Oh daya. Papa. Carnet à 10 $, ça pas n'angaïawa. Papa Lola. Oh daya yo. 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 3000 francs. Yala yo, daya yo, nani yala yo, daya yo, yala yo, daya yo. Merci, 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 merci Faki. Merci, merci, merci Faki. Arrêtez. Denzo. présent tomoni commune d'Engaliema lobi balekaki te lelo baye commune d'Engaliema commune ya président général de l'Ijiki bango wana bazali koleka elongi ya yawe na kati ya banderole défilé ya lola ya solo Ngaliema commune bénite voilà tomoni tokotoka nkamba tango nyonso
kotonga kamba eza objectif RDC eloko ya makasi kiangani tosala mosala totonga nkamba po tozwa lipamboli na biso balekaki na defile te ntango yango oyo les pistes est vide bientôt tozali et après Tintane tokozonga voilà namoni ye moko le pasteur de la ville aza wana ntango nyonso ntango ekoki tozali kozela bino nyonso bato nyonso bapesaki tintani na bango te papa alobi tintani esalemaki lelo nde lelo wana baprésident généraux wana tomoni papa Charles Konde le président général de l'Ijiki tomoni le président général de Koreki tomoni président général ya Afriki tomoni représentant ya la grande chorale des dirigeants voilà bango wana baleki na défilé na bango mpona kosepelisa yawe biso nyonso tozwa exemple ya kitoko tomoni le président national ya GG général ya Ijiki voilà la yo oda ya yo ta ya yo Ijiki oda ya yo oda ya. Merci Fleki siko tosilisa biso baetote biloko na te Ijiki tokota na kati Ijiki lelo suite et fin na oyo etali Tintane suite et fin biso nyonso tolandaki maloba ya Yawe opesi muke ozwi mpe kupu ya muke opesi muke ozwi mpe kupu ya muke bon bajeno ye lelo ezali mokolo ya suka ndenge tolobaki tokopesa coupe ya animation tosengi na baprésident nyonso tobusana liboa suite et fin tata mokonzi abule alobi mbongo eza nano topesa nyonso lelo lobi ekozala kaka bakupe ere yango oyo yaka kopesa mbongo na yo deja commission oyo esalamaki lobi na avant-hier esi basali classement provisoire bakokotisa kaka ya lelo voilà topusani liboso ajeneye ale topusana liboso topusana tobanda mosala bajene topusana liboso tobanda mosala bajene topusana liboso bajene ya Kinshasa Congo Central Kamba topusana liboso paroisse nini ekoya liboso awa toza mosika
tobengi baprésident na bajeune président ya commission ya fête papa ngoma bokende kofungola dépôt oyo ya bino ya batole ya jeteki po ete babongisa biloko ezali kuna bandeko ya comité d'organisation ya fête esika bozalaki na dépôt na bino tobengi baprésident la porte bokende po bofongola porte weno 100 000 francs congolais. Weno 100 000 francs congolais. Ah, weno continue à carburer. Félicitations. Banani lisusu bakoleka lokola weno. Jiki weno kombo na ye papa Matondo. Tata mokonza bule asepelaka boye te. Tobandi tinsane bino bozongi nsima. Bozotala biso na musika. Topusana liboso. Topusana liboso. Tobanda animation. Totia batinsane oyo toyaki nango. Tosilisa mokolo ya lelo. Toza musika na nsima. Bajeune tozala bana ya boyoki bana ya motosi topusana liboso tobanda mpe tosilisa bajeune topusana bisisulu tozomonana te bisisulu boza wapi alebo bana animation soko bozwi na bino coupe animation mutu aloba te bisisulu papa Fuwamanza alobaki botosi topusana liboso voilà commune ya Ngalema paroisse ya Delvoye paroisse ya mama kokeli oye voilà tere etikali ya weno Delvo tinsani na lesiami te etikali ya weno matadi mayo ayaka te aye voilà tere etikali ya weno bongo bapelere bake wapi voilà tere etikali ya weno pelere ya nkamba 200 000 francs congolais bapelere 10 000 francs voilà tolobi animation ezali na faculté 10 000 ntango baninga bazali kopusana bozotala biso na mosika ntango tokobanda faculté 10 000 faculté animation bazwi eza moko faculté 20 000 francs voilà weno 10 000 francs Kinkando Matadi 10 000 francs Kinsanso 400 000 francs Mbanzalemba 65 000 francs Lemba 5 000 francs banani lisusu bakoya
ngongolongoyo banani lisusu bakoya topusana tobanda deja papa azozela biso totalela ngonga. Merci beaucoup. Oyo etikalaki toya nango deja mbangaliema papa azozela biso baoyo nyonso batikali na mbongo papa azali kozela bino toyebi ezali wana toya nango noki mbongo epesami nanu te mbongo ya bato tozoya nango kozonga na mbongo ya bato ya papa Simon Kimbangu kiangani te soki te okozwa libabe. kozonga na yango te po eza ya yo te eza ya bana tata molimo santo yaka na yango na lombango po tosilisaka balobi mpe kupa animation ezali bazotalela bino bana matete nyonso boya liboso boleka liboso bana matete boleka liboso bisika nyonso bozwami président communal azozela bino. moto oyo asimbisaki chi na temple bazali kozela yo na table ya comptabilité. Moto oyo opesaki chi azozela yo na table ya comptabilité. Merci. Tintani ebandi. Tintani ebandaki deja papa na ngai. Tintani ebandaki deja. Tintani ezalaki moke sikoyo véritable tintani. Mvoadu 100 $100 000 francs congolais. 90 000 francs congolais. Mvoadu $100 plus 90 000 francs congolais. Voilà. Mvoadu balobi tokozela te. Maman Mwilu $5 plus 10 000 francs. Maman Mwilu $10 wana paroisse ya Maman Mwilu na kati ya Kinshasa. Voilà. Bango batalisi elembo balobi lelo wana paroisse ya président national. Maman Mwilu kombo kumo peke ezali kotombwama. Pense au Katanga $1. PNC au Katanga $20. Jekamine au Katanga $10. Ouais. Voilà. Moussala et c'est bandaki déjà. Ebimaka eyaka oyo bazolia nanu boya tosala mosala toza na temps mingi lisusu te ngaliema tozali kozela eloko ya makasi oyo eza commune ya président général bosalele te tozali korapele bakomini nyonso ya Kinshasa bakomini nyonso ya Congo central bakumuno ya Luanda tozali komonana te bakumuno nyonso oyo bouti Luanda mpe na baprovince oyo bokomi nsima bomonana awa liboso makambo eza te awa babazuwele tomoni bino te otuwele tomoni bino te Manzalemba plus 10 000 francs. Voilà, Manzalemba plus 10 000. Tomoni Mama Kasavubu Yewana Ye, Mama Kapinga, la présidente communale. Kasavubu $20.
Kabila, $100 000. Kasavubu, 5 000 francs. Commune centrale. Baprovinsio nyos oyo basali nanu tintani te ntango yango oyo baprovince mosusu bamonanaka te. Masina Sifoko $20. Sifoko 20 000 francs. Sifoko $20. Ouais. Sifoko 10 000 francs. Ouais. Sifoko $10. Voilà. Masina Sifoko 10 000 francs. Voilà. Voilà. tozali korapele bato nyonso oyo batikali na mboko balobaki 5 000 francs. Ntintani esalemi nanu te boya kopesa mbongo ya bato ya papa Simon Maokangani oyo azali kolala ayebake akotikala moto asuka kozala moto asuka ezali kimba 5 000 francs congolais. Balobi tobandaki deja welela kozala moto ya liboso tozozelaki mbelekele ya ngaliema na kotala ngaliema kopesa combien lelo président alakayengaki no lelo ye ayiye na force tozozela makambo deja ebandaki tika kolala pongi Kasavubu bajeune nyonso ya kafuma ya ka président na bino azozela bino awa boya kabondo na chopo 150 biso bajeune ya Niagara nyonso bobengami bokutana pembeni ya mesa ya commission bobengami bana Niagara nyonso bajeune ya paroisse ya Niagara balobi bokutana na pembeni ya mesa ya commission kafuma nyonso bazozela bino liboso kafuma na kamba bana kafuma boza wapi Ipen $50 plus 60 000 francs congolais. Voilà. Palace na Matadi 80 000 francs congolais. Sifoko 10 000 francs congolais. Ciné Palace. Masina mapela 20 000. Wana mama présidente yimoko liboso. Masina mapela 50 000. Masina mapela 50 000. Mapela 50 000 encore. Masina mapela 10 000. Yoka bango. Masina mapela $10. 10 000 masina mapela. 10 000 encore mapela. Omonere ya Matadi. Kare Jeff. 30 000 masina mapela. On a 7 000 congolais. Masina mapela. Mama Mwilu na Kinshasa 200 000 francs congolais. Omonere ya Matadi ya papa président national. Mama Mwilako 70 000 francs congolais. PL. PL tala omonere ya Matadi. Na kosalelaka. Bango wana salaka te ayebi tina kosalaka te. O alingi lipamboli te. Oyo asalaka ayebi tina te. Oyo asalaka ya solo ayebi tina azali kosalela. Yaka kopesa mbongo. Bana kafuma bazozela binu. Bana kafuma boza wapi na nkamba. Bamakesa ya kafuma bazozela binu.
tozali kotala bamontre na biso kasi toyebaka mpe kotala montre ya tata nzambe mbongo ezali kokende kafuma 100 000 francs congolais. Voilà bisizulu na moto ekufa année passée bisizulu ezalaki makasi na année oyo tozomona bango te. bisizulu etikali kaka kombo tozomona kaka kombo. Voilà boza makulu wana bazwaki coupe animation mais turo tozomona kaka kombo tozozela bino bazokoka makambo te. Bana Congo Brazzaville bozali wapi? Président azali awa président national azozela bino. Bana Angola ville tika nzela papa tika nzela Angola ville kasa vubu bazali koya lisusu bango wana bazali kolanda ye moko mama azali liboso mama wana kasa vubu tango nyonso 5 000 francs kasa vubu na sacrifice $10 kasa vubu 5 000 2000 francs 5 000 5 000 10 000 5 000 francs 5 000 francs 10 000 francs 5 000 francs Ipen 5 000 francs boye bake kasavubu balobi bakei bazwi baye ezali tozali komona pase bozwaki yango ane obozwa voilà okotala leka kuna papa wishimele bana matete 10 000 francs on est britannique kasavubu 5 000 francs papa Pichu bazali kozela bino toyebi ke makasi ezali matete commune internationale Sine Palace na Matadi $40 bana ya Lemba tozali kozela bino Monga Fula bozali wapi Limete Mama Mwilu 10 000 francs 10 000 francs Mama Mwilu 40 000 francs bamesana kosala mosala ntango nyonso basalaka Kivula 20 000 francs Kasavubu 5 000 Kasavubu encore 5 000 Inkisi 50 000 francs congolais. Tout le monde on dirait coupe animation aux alatéries. Inkisi etelewa makasi. Baflitiste bazongi Inkisi na kati ya Congo Central. Tozotala Besi Zulu. Bazali kokoba na kati ya animation. Tout wana ba animation eza na coupe wa. Kimantekede $20 bato oyo baza na nsima bopusa na liboso boya liboso bosala animation eza na coupe toyoki président général auti korepete yango topusana noki bozali kowumela tozozela kimbelekela ngaliema nani toyoki te bajeune totala tosalela ngonga ngonga ekei tozala bana ya motosi académique papa akosenga biso tisani académique makambo akowumela eza lisusu te oyo oyaki nango oye kotya nyonso bana opengaba boza wapi bana ngaba tosalela ngonga bana selembao voilà
tozali komona mine ezali kopela tozali kobenga baprovinsio tozali komona nini ezali koya wana mbongo bajeli oye voilà wana kado la direction générale tozali komona biso lokola miso papa asengaki biso kado far tozali kotonga nzanza longa kasi kado surprise oyo topesi nzambe na biso papa Simon Kimbangu kiangani molimo mosana bozali komona eza ya sika na voilà bapesa na nzambe eloko ya karate pg ye mobalakisi ya balobi bozali komona image le président général azali kokumba aza grand chauffeur eza eloko ya sika na miso ya nzambe na miso ya papa Fuma Mbanza bomoni eloko oyo yishiki epesi mokili mobimba bazali kotala bilili ekei sango ekei tokozela mapamboli papa Simon Kimbangu kiangani atielaka biso motema yango ntango tolobaka basengi pesa soki basengi urgence pesa po tozali kotonga babele ya sika voilà tata Simon Kimbangu kiangani bozali kotala eloko wana ya sika oyo ijiki bapesi na 2026 papa tala na nsima ya ezali ya koyinda groupe électrogène sophistiqué ya sika ijiki nde bato ya liboso ya kosomba yango makambo ezali kuna tozali na mwana bungi tosengi na mama nyonso abungisi mwana na ye yaka na tribune ya sika oya kozwa mwana bungi emonana nanu te mama tobungisi mwana moto ya liboso tozali kotala tozala mwana za bungi ya mobali mama obungisi mwana yaka na tribune molimo mosoya korekipere mwana na ya sika mapamboli tosili koyoka mama bungisi mwana imbateke yaka kotala mwana azali awa na mongo ya bato okoka komema mwana na yo apolaka te mbaloma te takobeta yo makasi eza te wana tozali koyoka animation kibanzeke moko balobi kongo ezali bana tata Simon Kimbangu kiangani bango oyo balobaki tokotonga biso moko nde tokotonga nkamba imazeke mission bango oyo bazali koya nzambe molimo mosantu akweyaka te ntango alobi liloba na ye ekokokisama biso nde bamonaki na pale ya 51 yango wana balobaki biso nde tokosala babele ya sika bomaka 1000 francs congolais bomana paroisse ya Salongo 80 000 francs voilà Kimpaku tozali komona kotala wana Kimbaki le vice-président ye moko aza liboso Kimpaku 200 000 francs congolais Kimbanzeke 1 million Kimpaku 10 000 francs congolais Kimpaku 10 000 francs congolais Libulu 1 million 160 000 francs congolais 3 000 francs congolais 10 000 francs congolais Kimbanzeke 1000 francs congolais 1000 francs congolais 1000 francs congolais Kimpaku Kimpaku 200 000 francs congolais voilà combien Kimpaku 10 000 Kimpaku 10 000 Kimpaku 1500 Kimpaku 3000 francs Kimpaku 10 000 topusana
topusanaka tomema bakitelekela nyonso toya nango palaboko 1000 fois kaki pako tomoni ndenge Kimbatseke miso bango basaleli mwana Kimbatseke biso mpe topusana directement tosala lolenge bango basaleli sekolisa papa ngabe na kombo Kimbatseke ye wala tokotala bino lelo na matete nana kolonga tokotala Kimbatseke na matete nana kobeta moninga ngai nalobaki yango basoki babaluki boye baye na bango komino oyo mikolo eza na fasa mubu songola mama wana tomoni kasabubu ejeye moko amemi yango alobi président nazali awa ngai mpe azali ake kotiela awasi na ye aza mama ozi kozwela biso mpeja alobi jeune alibosa koleki na mema ye aya kolakisa makambo na ye monga fula monga fula voilà tozali kozela baretardateur toya na bakimbelekana na biso mbokani mama voilà point noir 15 dollars grâce à vous 5 000 francs 7 000 francs congolais. Point de noir paroisse à Mawata 6 000 francs CFA et 1000 francs congolais. Point noir paroisse à Mawata 5 000 10 000 francs CFA plus 5 000 francs congolais. Séparé yango maman séparé bon que les mondiaux. Paroisse à Nzoko 5 000. Paroisse à Brazzaville. Paroisse à Nzoko 5 000 francs. Paroisse à Nzoko 10 000. Ici. Voilà. Bazali poussa la maleme. Ici 100 dollars. Voilà bango bazali ko poussa. Na kati ya Congo Central 100 dollars. Eyinda ikisi balobi tokotikala nsima te bango wana na kati ya animation monga fula 5 000 francs congolais. Merci beaucoup. Kinshasa Kitambo 600 000 francs congolais. Kitambo 600 000 francs congolais. Et président provincial Yewana Kitambo 600 000 francs congolais. 105 dollars. Kinshasa Kinshasa boya nakanisi mutu ekomi moi tomoni pepe akoti ekomi moi azali kobelela bana boya wana evre ya ijiki esalama nanu te oye mapamboli ekoyela biso te ndenge bravo papa président général direction générale ikisi eloko ya kitoko ikisi 15 dollars kopambola biso kaka ikisi tozali komona mutuka ya sika euti na sachet
papa Kinshasa toya nanu toya kosala titani toya Kinshasa oyo boya nanu boye kaliboso Kinshasa toya nanu toya kosala titani voilà boya Kinshasa Kinshasa baparoise ya Congo Central oyo batikali papa alobaki mbongo eza moke bambongo eza ebele na oya kopesa mbongo awa mama oyo abungisi mwana na tikada 50 mwana bandi awa ye moko na presti Ngaliema 10,000 fois Ngaliema wana biso toya maleme toya wana commune ya président général Ngaliema aza na technique tomoni mama zali kopesa Sanza Matadi Sambola voilà tomoni nzanza na Matadi babeti record ya $200 Zanza $20 etatasi tatasi mokalaza ya koewa amuma bilamene emusa kulufazela yatosala titaya amuma bilamene lugalelangakisi kalbalumaluzolanga tata simoniki mamu mutu 20 000 fois ça va boche moko ça va merci toza besoin kimbelekela ngaimbelekela baoyo bakimbelekele tikali na maboko toya nango toyeka kimbelekela boya na titani boya na kimbelekela baretardateur kimbelekela baretardateur kimbelekela leo nali fin suite fin lelo lobi kaka baremise bacouple kosala erreur te ke lobi ezali kaka remise bacouple soko oza na mbongo c'est le moment toya titani boya kota titani botia koyemba nanu boya oyo nyonso boza nango bopesa boyekela lobi te lobi ekozala retard komina malelo boya kota titani ngalema boya banda 300 000 francs congolais bandali 300 000 francs congolais 300 000 francs congolais wana ye moko président national ya Ngalema alobi na kotikala mpe nsima te ye wana c'est le mau yaka c'est le mau ya kotia titani bakimbelekela toyana yango toza kozela bino mitendi boya kosala titani papa azosela biso toya kosala titani les retardataires na classe banda koyesa so les retardataires ont toujours Julie tosala maboko azali voilà Julie atomoki Ngaliema ntango ekoki Ngaliema to Julie 1000 fois combien oyebi ke titani Julie 50 Julie 5000 titani ebandaki na kimbelekela tozondela kimbelekela na bino Julie $30 Julie $10 papa mboka nini Julie kaka Julie $10 kaka mama ye tondo bien
Jules 1 million de francs congolais. Jules qui wana mama Diamatondo azalaki présidente communale ya Njili. Oui, siko voilà moto na fesite kota opesa karate ozokanga toya papa 5 000 francs voilà ndili 5 000 francs bokota bientôt bazali kokanga mutu na mutu azonga na paroisse na ye ezala président général bokota apesi na paroisse na ye oyo apesi nanu te yaka na kibekela na yo amen zonga na commune na yo na paroisse na yo mutu na mutu azonga na commune na ye mutu na paroisse na ye na paroisse na ye mutu azonga na paroisse na ye so oyo boza mokonzi na ishiki zonga na paroisse na yo Jules Didola makala soki yebiki oza mokonzi na paroisse na nga zonga na paroisse na ye 500 000 francs congolais. Makala koya na mituka ya minene bolakisa biso ngalie mapenza antuka loba solo bisi tozali kozela masosika eleki mbongo ezala bien te makala aosala démonstration ya ba 10 dollars na mutu félicitations makala uzosala démonstration ya 10 dollars Zanja 10 000 oyo mokani papa Zanja sa esi Zanja 10 000 francs Zanja 10 000 Zanja 10 000 ouais voilà boum 100 dollars boum 100 dollars boum 10 dollars kufa ekenda wapi bumu tango ezalaka tango ya papa Silve bubuye mulongo bana mapamboli tozali Kimateke de 100 000 en trois petites félicitations oya kobaki Kimateke de 30 000 mes volontés si on m'appelle 100 dollars si on m'appelle 10 dollars si on m'appelle 10 000 si on m'appelle 10 dollars si on m'appelle 10 dollars si on m'appelle 10 dollars maman Mwilu 100 dollars voilà Machine à m'appelle maman Mwilu combien minda ya sofesi maman Mwilu 100 dollars wana emonana esika moko te groupe électrogène ya sika ijiki bozwa exemple ya malamu balandaka yango papa azali kosenga tosala mosala yango oyo antuka mulongo papa Simon Kimaukianga tokotomba na ko mpona
papa Simon. Nalema bilola. Tokopesa lisusu. Nalema bilola. Nalema bilola. Mutema papa. Nalema bilola. Nalema mutema papa. Nalema mutema papa. Nalema mutema papa. Nalema nalingi na yo. Nalema ye. Papa. Nalema sandola. Biso tozali kozela bino provinciaux na ya RDC boza wapi tozoyoka bino te toza na besoin provinciaux toza na besoin na bino Okatanga 50 000 francs et ville de Goma ozali wapi nani article bana mwanda baza wapi nani article monga fula Kinshasa kota monga fula toya bientôt basilisa tozosilisa bomema bimelekela 85 000 francs tozokata ah minde ya boye 40 000 francs congolais bandolo yo francs congolais pour na tintani tozelaki mbelekela na wana bana papa bazali koya makanda na Équateur kitambo aloba nini coach voilà coach tozali kobenga baprovinciaux kokazoka moto baya kopesa mbongo tozali kozela bino RDC boya azali komela biso nyonso na chopo ya makasi azali misu chopo Congo Central oza wapi Kinshasa azozela yo Manyema oza wapi Ngolako Kinshasa Congo Central soza mosali yakawa Nation Kamba oza wapi Angola vie tozali kozela bino bana poto bana nkamba bana Belgique kandi batemona ni weno bana Saint-Ouen bana Allemagne ngatribolo bari ikisi Congo etikali na bino ya mikenike ikisi fait nombre 5 dollars 10 000 francs ozali tokosana te 5 000 francs kaki poko basi bamonani la 10 000 francs ntango oyo mpe bamonani na luke 10 000 francs ekisi ye moko apesaki mayele kozwa 10 000 francs électrogène ya kitoko Congo Brazza kobobola bino te otikananu boyananu selekao nanzokotia kobinabina boyaaza bokosilisa kimbelekela na bino matete boyakana bimbelekela matete akotaka ndako te boyakotatital abelaka te okosamba wata mpaka eza ndenge wana okozela bino Congo Brazza ye aza ndenge aza nzambe
Bakoko combien? Bakoko combien? Ye moko alakisi biso ndenge akimi. Bawosa Bakoko Braza 40 000 francs CFA. Toujours jeune. Monga fula yaka. Bawosa Bakoko 40 000 francs CFA. Fula yaka. Aye katikati na biso. Congo Braza tozozela bino. Bango kiangani. Président Eric. Bawosa Ngambio. Président Eric. Bawosa Mpaka tozozela bino. Bawosa Mawata. Tokolanda ye. Tokosalela ye. Président Eric. Toke. Monga fula. Mamana. Bawosa Masisa tozozela bino. Asisa na Braza tozozela bino. Oh mukolo bakita. Sonanti. Voilà. Monga fula 840 $. Monga fula yo. Oh yeah. Monga fula 840 $. Congo Braza tozomona bino. Monga fula 50 $. Département ya Brazzaville. Monga fula 100 $. Kozela tango yango oyo. Monga fula 10 000 francs. Monga fula 15 000 francs. Monga fula 10 000 francs. Monga fula 20 $. Monga fula 10 000 francs. Voilà. Département ya Brazzaville, département ya Massa. Maso Mazila Nyanzila Nkolo Yesu ye wana vandi bafuma mbanza ye alalaka te animbaka te ntango nyonso aza wana bajeni ya nkamba oyo botikala yango ya mike boya kotia makambo nyonso ezosila lelo bana bayeluselemi baluka monekako bikambi byoleka bimonekane kuku sao batikali kafuma bakomini okotika bambonga na mike bakosali na yango mpona kosala prosi makambo nyonso eza kosila lelo baprovince muzela tuna ntitani tofokola mamamaoto mazinga ekasa yango proclamation na bango te tozali kozela bino bajeni ya nkamba bakotala mbonga na bino Manyema opesa ngongo na bakontable basala mosala na bango na ndenge ya kimia menza bana sankuru tozoyoka bino te Yerusalemi kwilu kwango bozawa tango ekoki mutamabele bapelele bakotika eloko kafuma mokonzi baluka moneka ekozonga tokosongisa mikulu epai ya mokonzi voilà alobi tokontinue merci beaucoup tozali kobenga baprovinsio nyonso boya lelo suite fait soki obombi mbongo okepesa tokozala bino ya Congo Brazza département ya Portland ya Brazzaville tosengi na mama omukisi mwana yaka na tribune ya presse ozo mwana tozali na mwana azali awa ya mobali azali awa mama aza mwana moke ayebi nayebi komo malamu te voilà révérend pasteur ye moko aza liboso na bana na ye wana pasteur ya ngiringiri alembaka te ntango nyonso ye wana akompanye bana na ye ngiringiri ye moko
pasteur liboso 200 000 francs. Bana Nyangara. Nyangara motema Nyangara motema Ezala mwana zalia Nyangara motema abali kamalili takongia bali oswaye mama obusi mwana yako sa mwana bakotuna yo ntango okende osalaki nini, otongaki ndako nini, otongaki kazi obi otongaki ndako ya kitoko. Masina mapela 5 000. Masina mapela 5 000. Okatanga paroisse centrale $10. Kongo Okatanga paroisse centrale $30. bolega wa bogero pesa. Tozali na mwana azali ya mobali awa. Tosengi na mama nyonso obungisi mwana selembaka mwana ponge bani kozwa mwana yaka kozwa mwana oselembao bandimi na bino bazoluka batya mbongo bozomona te. Par exemple président ya Okatanga, komite mobimba ya Okatanga bamonani te. Sikoyo bajeune na bino batere Lualaba toza na besoin ya komona yo mona 250 000 Sankuru ye wana Bukama 20 000 francs. Maître Gilbert Longanjo matete ozomona na te. Na Matadi paroisse ya Mvuzi 5 000 francs. Voilà Lualaba tolingi oya kobakisa kimberekela. Kende kosensibilize bandimi na yo bajeune bao bazali baya kotya mbongo. Papa aza na besoin ya mbongo. Voilà, tozali kozela président. Tozali kozela. Kivu, bana Ituri, tozali kozela. Otuele, Bazuele, Kikanda 115 000 francs congolais. Kafuma 22 000 francs. 22 000 francs. Tosengi bato ya Idiofa mwana alobi azali moko ressortissant ya Idiofa. Tosengi bandeko na biso ya Idiofa boya nano. Tosengi na bana Kinshasa oseya mwanda 15 000 francs. Président na bino azali boso, président provincial aza awa boya kobakisa. Tobengi bana Sankuru, président aza liboso awa bana Sankuru boya kopesa mbongo bobima liboso awa boya kopesa mbongo. Bana Sankuru baza ebele na nkamba boya kopesa mbongo. Ase Sankuru bana Sankuru tosengi na bandeko Idiofa ambi tosalole mwanyuma kololo Sankuru yaka nete kololongo wa Nzambi yaka okima dikuta tosalole ana matete ana nyuma kololo totombe wela kuta tosalole mu wela kuta tosalole mu ana wanyuma kololo Sankuru tobima totombe wele tosalole mu temperature ela dikuta dae
Commune de Maluku, vous allez comment la bibliothèque. Commune de président provincial Elad Kuta Masina tomoni mama Masina Mapela alekiawa otatelatia ya kama tosha dikuta tosala olemu sinsana aline totomia kuta tosala olemu tozali kozela bana njili eloko nyonso ya kayo tosha dikuta bana ela dikuta daelade asesa akuru bana biela tozali kozela bino kena na buzeka na zolo kazakuru njili tuku yaka mvuzi 10 000 francs congolais bana miliona tozali kozela akuru yela kozala salole mwanzambi ana wakuma to kozela shongwa makololo mango kutato salole mu para mango tozali kozela binu tomoni binu te tozali kozela mango e bana delvo ti sikoyo kimbeleka na moni te kimbelekela ya delvo tozali kozela impatiemment Masina Petro Congo tomoni binu te Jili 10 000 francs wana bana ya njili Jili 100 000 francs na mama ye moko Jili ale njili mera be ale Jili 100 000 toke ikule mera fo njili Jili 50 dollars Jili 10 000 francs njili Jili 25 000 Jili 10 000 francs bana njili bango Jili na ba joueur na 10 000 francs wana mwasi ya papa président communal ya njili tuku tozali kozela baparoite oyo babimi awa te oyo awa soki obimi te okokende obiso nyonso awa nde kwilu omone kwilu kinga sani 250 000 francs omoneli kwilu 10 000 francs congolais njili 10 000 francs congolais kankokolo 100 000 francs congolais kankokolo tozali kobenga bana ya kingabwa bana oya makala bauti koleka na pasteur bana nyangara boya bana sankuru communauté ya sankuru communauté ya sankuru te kola di homboda kinyulane ana wase sankuru nyoto midikuta le président provincial na meme président national on a nani susaguleka keba malembe tozo oseya balobi nini boya nani susakoleka nani lisusu akoleka lelo 60 000 francs okoyoka lelo nani akolonga toya continente mama bozoyemba te selembai nano leki te matete animation na animation yaka na bomo bana masina mapela lembi kikole tozozela yo pusana malembe na suka grande commune kikole boza wapi tozopusana malembe na suka azobenga mama ya pine sindangari
bazali na besoin na bino so awa pepe aza awa mama Yasmine Sinangari Mama Fabiola Idiofa. Mama Fabiola Utile Idiofa. Mwana no azali à la tribune à Marais bana présidente. Mama Fabiola Zomona nasi. Mama Fabiola Utile Idiofa. Yaka ko mwana na tribune à presse azali déjà kola. Tuku $300. Banani wa. Njili tu. Ya Marte. Kali kama na age oyo. Njili tu. Bini bolingo pesa mokote. Mama ngai. Leka njili tu ya yawe. Nkolo yesu azotala yo. Nani wa. Njili 5,000 francs. $300. Mama fo njili. Beko $300 na bino. 75,000. Mama fo 175,000. Njili 75,000. $300 njili. Njili mama fo. Bana njili basakanaka te. Bango basakanaka te. Bango batombokaka mabe. Tozali kozela mama Yasmine Sinangari. Papa Tanjili bazawana provincial. Papa Tribon Polo azali kozela yo awa. Congo Central tozo comprendre te. Bokei wapi Papa Revera Mavungu. Papa Revera Mavungu, le président provincial à Congo Central. Président national a besoin na yo. Yaka o sensibiliser bana na yo. Titane lali na Congo Central. Paroisse à Montreuil, 50 €. Landa Montreuil, 50 €. Kobenga bana ya Sankuru. Bana ya Sankuru. Ana wa Kinyuma Kololo. Bana ya Sankuru. Voilà. Kimbateke mission bini. Kimbateke mission 5,000. Nyonso sali 15,000. Kimbateke mission. Oya salaka. Kimbateke mission la ndambo. Salelaka. Et papa secrétaire. Voilà. Inkisikisantu, allez. Bole kambala moko na sali. Babomani na kolo. Ana wanyuma kololo. Bakolo makaka na kolo. Vraiment. Ici. Wana le président Pichu. Wana le président Pichu. Président ya Matete. Président ya Android. Ale Matete. Okende. Matete. Commune internationale. Matete. International. Voilà. Matete Salola. Eini babema. Matete Didola. Matete Salola. Vraiment wana vice-président Didola. Papa Moïse. Matete Didola. Nani wa kota. Comme mabana ngande boy. Matete Salola. Ngaka ba mo fete. Matete Didola. Basala ka musala kitoko. Musala na pambola yo. Makamu nyonso ezali. Matete Salola. Matete Didola. Matete Didola. Voilà. Matete Didola. Matete Didola. Président provincial. Tozali koluka yo ça va? La commune internationale. Matete. Matete. Ngai pe nazala Matete. Betama na malembe. Zonga mbongo na malembe. Nzembo muke mbongo ebele. Ale Matete. Nzembo muke mbongo ebele. Voilà.
fula eza esika balotiela biso onga fula oye soki onga fula oye Révérend Mavungu, le président provincial de Congo central, l'homme du moment. Azokima Kinshasa. Provincial Kinshasa. Azobanga Kinshasa. Mavungu est déjà là. Azobanga Kinshasa. Azobanga Kinshasa. Révérend Mavungu. Congo central azobanga Kinshasa. Révérend Mavungu. Pepe ya Congo central azobanga Kinshasa. Révérend Mavungu. Pression micro. Azobanga Kinshasa. Bisizulu oye. Voilà Bisizulu. Le 4 août 2026. Eza spécial. Pamate tomoni bilili. Tomoni kula. Minda ezali kobeta kaka. Merci beaucoup, président. Merci beaucoup. Merci complémentarité. Voilà. Complémentarité. Kimbatseke 5 000 francs. Voilà Kimbatseke. C'est mission 5 000 francs. Kanza Ozawapi Matadi. Ikisi Kisatu. Lukala Kwilungongo. Chela Seke Banza. Voilà Bana Nzanza. Nzanza Molakisi. Allez. C'est le maillot. C'est le maillot. C'est le maillot. Voilà. Nzanza. Combien? Voilà Nzanza. Voilà ma jeune. C'est la mort à Séléma. Discipline, s'il vous plaît. C'est le Mao. C'est le Mao. C'est le Mao. Allez, Nzanza Yakao. Voilà. Mongo Makaya. Nzanza lobi. Bango pala bango mongo eza makasa. Mongo eza makasa manga. Allez, Nzanza la na mongo. Yoni. Voilà. Voilà, ma jeune Tolobi Boye. Dans 30 minutes, Titan est aussi là. Papa Ifazonga. Yango to bengi ba o nyoso ba president mongo te. Congo central, Matete. Ba province nyoso. Boya ko solde. Boya ko pesa mbongo. Bokanga mbongo. Boya pomba te. Bongo yango. Lobi ezali kaka remisa minute. Tosili sa mbongo nyoso lelo. Yo tikane na mbongo. Tikane na mbongo te. Yaka na mbongo nyoso. Esika ya kitoko ya kobomba. Kobomba mbongo te. Kinshasa toyokana kobomba mbongo te oyo abima nango lobi yaka na nyonso lelo tosila na lelo. Tozali kobenga bajeune nyonso surtout bajeune ya Kinshasa. Kinshasa il faut abattre record na Titani lelo. Nalingi Matete Kimbatseke Ngaliema me Ngaliema
président. Président Galema. Selembao et ça va devenir ça va. Jules 10 000 francs. Papa Zokende, Papa Zokota. Toya. Olingi sur état. Totikali na 5 minutes. Mutango wana bilolu. Kimbacheke. Toya na mbongo. Njili kele kuno. Mutanjila toya na mbongo. Bango malaka mutanjila za deja. Oyo atikali na mbongo ya Lubuli 50 fois. Lubuli. Kibelekela o pasenga Intani boya nango. Papa ali Intani leronde za suka. Revera ona. Tozali kobelela na bakomi ya wate po ya bakimbelekela. Lelo ezali donc suite et fin. Lobby eza ba Gilles encore 10 000 francs congolais. Tona ne bakonsigne mokonzi aza deja. Ndenge naza koyebisa biso to franga te mokonzi aza te yaka mama lobi koyena longuku te lokola selembao. Voilà, Matali, tokozela bino. Baretardataire. Mokali. Ikisi oye. Voilà. Tomoni misala bozo sala. Voilà. Gilles encore 20 000 francs congolais. Gilles azali kuna mokonzi na bino. Gilles 20 000 lisusu ngale yaki. Kisenso 50 000 plus $40. Kisenso 50 000 plus $40. Allez Kisenso. Baretardataire kozela bino. Boya. Voilà. Lelo ezali fin et suite et fin. Papa Lobby la remise de coupe. Nzambe bakumisaka ye baletaka ye. Yango wana biso bana tata Simon Kimbangu. Toya. Toujours nesengo. Voilà, wana président général sepelisi bana ikisi. Ye asalaka. Toya lelo ni mokolo oyo. Ye akipaka. Okolakisa makasi na biso nyonso. Voilà. Soki moko poussière ezali, lokola poussière wana yaka nango, pupola. Monga fula. Merci. Dans la besoin oya ko solde o etikali. Bashano ye. Ba oyo babimina nte ba oyo. Oya toya kosilisa. Oya kopesa mbongo toza nango. Nele kozala sute. Oya kopesa mbongo. Bana ikisi. Bana mapamboli. Na matadi nzanza. Komida nzanza. Mvwadu na matadi 50 000. Ishi kilubudi. Tozali koyela. Ale. Mvwadu na kaibo ngafani. Ngafani kote. Voilà. 30 000. 40 000 ngafani. 40 000 ngafani. 10 000 ngafani. Ngafani ye wana. Bisizulu 136 000 francs congolais. Ngafani Kikanda 50 000 francs congolais. Ngafani na ngafani yao. Voilà. Ngafani eto ngafani de. En même temps, bosana te. Tozali komona ngafani tikila ngafani ya oyo. Tolingi tosilisa. Kamba. Zenga boya na mbongo tolingi tosilisa. Kamba. Yango wana ba jeune
basale eloko bapesi voiture ya sika bapesi groupe ekatane wana 50 emonana te na Congo bongolo 100 000 kaka ijikindi kamba yango 10 000 francs congolais ya bajeune na misala ya Lingomba banani bakotaba bongolo salola oyebena mabe oyebena mabe ezomona moni mama vice président oye mabe ezomonana ya oye mabe bongolo kende na yo mama bongolo kafuma 10 000 francs congolais tomoni na 250 000 francs dollars 250 000 francs congolais pona ntele ntele 50 000 congolais communal 250 000 Nzadi na Goma. Kinkole combien? Kinkole 250 000. Kinkole 50 000. Ikisi. 30 dollars. Banda. Voilà. Bana bandal baza wapi? Bana bandal mama luka commune na ye ya bandal. Okay. Mama évangéliste président ya bandal oza wapi? Président ya bandal ozola te mbongo Lubudi mokonzi ya malamu ozali liboso ya bana mama ya bana Bandal papa fils yaka wa notable na yo ayewa alinya chambongo yaka take banga combien? Allez chakuna kamba 2000 francs congolais chakuna likambo ya champion kambo ya champion mama la champion mama na ye makambo za yawa likambo ya champion toza kolukawa makambo eza matata Nyanga 5000 francs nakatangaliema lubuli selema uyo yaka bamosibite oyaka bamosibite matete
Matete bazobenga bino na président. Matete. Toya. Totikala na Matete toya Papa Sokota. Boya. Baona bokomi wate boya. Ya kokoma awa. Totikala na 5 minutes boya. Totikala na 5 minutes seulement. Boya. Totikala na 5 minutes. Boya totikala na 5 minutes boya otatitani. Totikala na 20 minutes na marquare. Totikala na 20 minutes seulement. Baona bokomi wate. Bandal c'est Paris. Bandal c'est Paris. Allez, Bandal toke malamo. Bandal notable na bina sala liboso. Bandal toke yi malamo to la ngoma. Bandal. Allez, force tranquille. Bandal 5000 francs. Bandal c'est Paris. 5000 francs. Mawata 2000. Paka 10 000 francs. Paka 2000 francs congolais. Lukaou 100 francs. Kitambo 50 $. Voilà. 100 000. Voilà Kitambo. Oh, c'est Bandal. Bandal 6 000. Bandal kaka. Nyonso Bandal. Bandal 10 000. Bandal 10 000. Bandal 10 000. Tozomona Bandal 10 000. Bandal 10 000. Bandal 10 000. Bandal 10 000. Bandal kawaye na 150. Bandal na ba evene. Bandal yona $. Na maboko. Bandal $10. 10 minutes. Traditionnel kozala te. Papa ifazo. Bandal toujours. Bandal. Boya kocha. Bandal. Boya kopesa. Bandal. Boya ngoyo. Lukaou 150 000 francs. Yaka bomba. Lukaou $30. Voilà, c'est Lukaou 20 $. Bango baza ba mystérieux. Bino baza za communauté. Lukaou $10. Eji ezani. Vraiment kolinga nzambe tosala poke kambe tongamba soki kambe tongami te ate toleli pasi kosilaete tosala mbongo lake tongami na ntango wana pasi na biso kosila tomwindo akosikolama ozali ndesika na biso kolanda Lukaou la nambola bino. Lukaou la nambola. Kingasha l'idée, 90 000 francs congolais. Ah, Kingasha l'idée. Kingasha l'idée. Mwana ya papier. Oyo otikaki na Philippines ata aveugle. Azali kobenga yo oya récupérer papa na yo aza aveugle na terrain mama kimpese abima na terrain ozali kobenga oyo ebimi te na oyo esikaki na mbongo wana kimpese tuwisa na 100 000 francs congolais 10 minutes tolingi tokata papa awe motikaki na mbongo toya mbongo aya kocha mbongo sikoyo mboka ni mama Lukaou $20 na njiri $10 Lukaou plus $10 na binongo lana mbongo Lukaou lana mbongo voilà tosilisi mate tosisi jakambala mo toyokana
62 000 francs congolais. Déjà lobi tosilisa mbongo nyonso lelo. Kala 52 000. Lobi ata tondima kozambuke kasi nyonso tosilisa lelo. Toyokani ha? Boya na bambongo. Communiqué très important. Mbongo nyonso osilisa yango lelo. Avancement nyonso lelo. Combien il a salé deux? C'est là qu'il a salé deux. Wana bana selembao. Bana ya Mambweni. Mongo nyonso lelo. Lubudi 10 000 francs. Mbongo nyonso lelo. Tolingi tosilisa. Mbongo nyonso lelo. Lubudi 10 000 francs. Chef Zakuna. Lubudi. Combien papa? Pour 20 000. 100 dollars. Pour 20 000 après papa. Wana bana sankuru. Sankuru la nambo la bilo. La nambo kulu. Sankuru. Voilà. La nambo la bilo. La nambo au versement. Tozali kobenga tomona ba porte mususu te. Bambongo nyo aussi c'est lelo. Président provincial. Bongo nyo. Lobby ezaka ba remise. Tozali kobengisa Nzambe bongo nyonso lelo wana bino mpe basika banani voilà mope basika mokobolemba matali bayo mope basika bongo nyonso lelo tosilisa bongo nyonso lelo wana bongo nyonso lelo ya lingwala mama présidente ya Bukama mama pied gauche aye kopesa nzambe na ye liboni Bukama $100 makamuli bozoloba Bukama $10 Bukama $10 lelo tozala so ya fete ya le 4 Bukama 100 000 francs. Bukama combien? Mokolo oyo 50 000 francs Bukama. balakisaki ye papa Simon Kimbanga agere oyo ya kosala na bango na vale ya liwa molimo mosantu tokolemba te tosengi na bacommune na basection nyonso territoire na badivision unique bazogane na 7 pesa mbongo matete azogane na 7-2 papa azala bino liboso tolingi tosilisa présidente ya Kinshasa mama Sandrine mama présidente babi mulo matete champion ekoyebana bongo nyonso tosilisa lelo afuma kotikela nzela te bongo nyonso tofile lelo lobisipileza te kisesu $10 bongo nyonso tosilisa lelo bandali wana
totikali na 5 minutes seulement. 5 minutes. Ici 5 minutes. Boya, Kingasani 1, combien? 151 000 Kingasani 1. Toki. Kingasani 1. Kingasani. Mongo. Kingasani. Kimia. Kingasani 1. Kingasani. Bibiso silence. Tosilisi. Boya franga nyonso. Boya na mongo. Tosilisi. Amoshila. We finish. Nous avons terminé. Luka ou 10 $. Ajoute à Luka ou 10 $. Tosilisi. Toyokana. Amoshila. Otama mongo nyonso belele. We finish. Lobi espace à mukeko tikala. We finish. Toyokani ha. Betume Marisa. We finish. Sankourou 20 000 francs. Sankourou 20 000. 10 000 Sankourou. 10 000. Sankourou azosala musala. Azoya na goutte. Toya na mbongo. Tosilisi toya na mbongo. Seulement vous repliez. Toya na mbongo. Matete alobi cette fois-ci, yena kobima champion. Aya kotia mbongo kasi. Matete a décidé. Deja kobongama tozokende na suka libota ya mindelo Faki. Mama muyu tosilisa mbala mofaki azoya kokuta. Faki. Très bien. Toyokana. We finish. $100. Betume Marisa. Kalamula mbongo. Bon. Tozopesa micro na papa de la ville. Paul Lobasuka tosilisi.
Faki Matete bozo asima Faki Ok. Papa vuya ya pamba tozotia vuya Faki bongama Selema otosilisi tobosana te lobi mabondeli na biso 9h30 liturgie ya kinti matinal lobi mabondeli na biso 9h30 liturgie ya kinti matinal bumbwa ye mabe bumbwa tomboki bumbwa ye mabe bumbwa ye na mwa combien yango balobi nalobi bumbwa ye mabe bumbwa ye mabe 50 000 bumbu te bumbu te sege bumbu toleka chakula maboko toleka open ngaba toke open ngaba 10 000 fois open ngaba c'est là ici 25 000 francs 23 000 francs ici fini bien lobi mabondeli na biso ekozala na 9h30 liturgie ya kinti matinal après honneur ya tata molimo centre sectionnaire ya ville province de Kinshasa tozali na causerie ya 30 minutes na tribune moto azanga te bakomino ya ville province de Kinshasa na nsima honneur biso nyonso bakomino ya ville province de Kinshasa tokuta na tribune bajeloye Allez, qui commence bien, finit bien. Na mboto na biso ya le 4 août 2026. Tobo sonate lobi
mabondeli na biso ya 9h30 kasi liturgie ya culte matinal liturgie ya culte matinal bachef de mouvement ya nkamba bachef de camp boyela biso bakupe nyonso oyo ezokosome na babiro bakupe nyonso oyo ezokosome na babiro honorable Lemba cité Pelerenkamba Pingo 50 000 francs. Mobimba
mobima fumalongo alongi okili mobima champion monga fula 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 champion si bien. Qui commence si bien. Qui commence si bien. na 9h30 tobosana te liturgie ya culte matinale. Lukeba vivuka vya Ntitus Lukanama di kwani kuka Bungi Lusunzumuka Kindu Lukanama di Makunda Bungi Antitusuka Dongis
Tusamba munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela tata kisolokele lukelo tata lyalunga na kyangani tata lyengenda kuntima mfumo wa nlongo nzambi zitatu za nlongo za velela munzambi imosi tata simuni kimbangu kyangani mpevya nlongo nsadisi tukutondele muzola yenlemvo biutusongele ndwakisa utulwakisi mulumbu kya unu kike kinene yenkeba utukebele mukyao tukansuka tutambulima mingi tukamavaikili munkanda kuwa nlongo yendinga ngeyange tata nzambi tukakukayengele iwaka ningi tuvutulifunda na matondo tusalili mpesalu yetukuyengolokele tangu ifweni pasivotavambana dina liuvanganga kwa bakutombanga muntima wa mvimba ye mukelika betu mpe kuvilakanani muyo kutuvangilako fuku lya mvimba tukiyekekele mumako moko wakala nkebi wakala ntanini wakala mbombi mubeto tsambo fazula ntsambo yelusaku munu tulombele byasikila yeto wawu yakwa yelemfu muzola kwangeli yeto se mwana yetata mwana velela entsambo zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna yeto tukwa kwa yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Mukuna timu Lukulula Muk Ejiki oye. Lobi mabondoli eza ya 9h. Tozala mabondoli ya 9h30. Kiti kosalema lokola kiti dominical kiti kaka ya église ya Tongo. Kobana na 9h30 lobi.
Nazu déjà. Nazu. C'est ça, Julien. mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be alobaka te tokokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisango banzisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs. Toute l'actualité de Nkamba sera disponible. Abonnez-vous massivement car